biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo lukelanga na maboko banani bino oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba tukokokisa biloko wana tokokisa te ini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité. Les informations de l'économie en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. En temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Est-ce que musala pamba ezalaka ezalaka te chakimia maloba nyonso loba mana 21 ezepa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na bamwaya na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka kamba alobi nini panzisa. Une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner toute la... Suivez les activités du chef spirituel et de ses émissions. Non. Nzambi bukantila muki mwana kyame telame se salu kyangu nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambangi twavuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya moyo 2 3 ke muwantwa ukonso vangu janza yai fufu kya me munzambya moyo ke muwantwa nzako ngatukonso vangu janza yai tusalu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambangi twavulu tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambangi
bangitwa vuluka. Babingi balemboloza ya vonzaza noa. 2, 3. Babingi balemboloza ya vonzaza noa. Unkamba ya tungulwa. Bikatwa balonga mpasi bazaya. Babingi balemboloza ya vonzaza noa. Unkamba ya tungulwa. Bikatwa mukele dila salu kyanzambi mukeleka. Salu kyanzambi mukeleka. Mukeleka tusadila salu kyanzambi. Tusam. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda verela. Nzambi eto papa kisolokele lukelo. Nzambi eto papa dia lungana kiangani. Nzambi eto papa dia ngenda kuntima. Papa simo kimbangu kiangani mwanda. Mama mwilu kia wanga nzitani mama nge kimpovila kieto. Nzambi eto rangi uzulu yentoto ye biakulu bibi. Tata nge inzambi utuvuidi. Ntangu mubana baku batata banzamvi na tukutakeni mutempelo dia kudisantu di kinlongo papa. Tutudiri ntumuntika tunabafuana kutata utufuanisa. Mukutomisa nza bontu gangila yawe na kintete. Azi oseani mpasi kaka papa simo kimbangu kiangani. Na bangei tata mwanda velela. Nge ivo dibundu didinge idiau dina vuvu kinzamvimba. Idiau papa utufuila nkenda utugana mpevyaku itudiatisa yeba tata yeba mama. Otukondolo mpevinge tata simo kimbangu kiangani. Tata katuleni sanunga ko karintantu satana. Tatula ntambu mumpila munza mukuvidisa bantu baku papa. Bontu ugogeri dio muna lumbuki mazonu. Nge ivutweri batata banzamvimba muna ntima kupapa simo kimbangu kiangani. Idiau papa mpevinge iyala ngolu muna batata. Mpasi votata mwanda velela. Batata ebetu wa mama tukugana moku mkutunga dibundu. Papa mfumambanza. Tutavingila le 25 mei ifina meni papa. Utusadisa papa. Mpasi vonge ubutuka muna ntima mieto. Tugeta makulu matukedi tambule mama mbi. Tuvuata mvuatu mpa. Ngetata nzambi. Ututuadisa. Mpasi votu mona kiesi ki utulundiri kuntuala. Talatata telemeni. Yani sikatudikila. Nge mosi tata simo kimbangu kiangani nza uisa. Nge vogila muna yani. Ye makakubikidi. Katatugana betubana baku. Tata kulula ntima mieto tugana makupu makimpevi. Tubaka tusimba moye tusadila mo. Pasivo muna nsukulu tubakila mondani. Idia ungia ntukula programe nsukulu. Nge tata nzambi ututuadisa. Bonso bona luzolo lwaku. Munkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Amen. O kombo tata ya mwana peta molimo santo kokie tosia mokanda tanzambe totanga psaume tokotanga psaume 51 tokobana verset 3 ti na 8 nde tobandi kotanga na komi misatu. O nzambe yo ozali motema boboto yokela ngai mawa yo ozali motema mawa longola masumu na ngai sukola ngai penza mobimba mabe na ngai elongwa
komisa ngai motema pembe, masumu na ngai si solo nandimi ete nasali mabe nazali kokanisa masumu na ngai tango nyonso. Nasali masumu epai na yo, kaka epai na yo moko. Namemi ngambo na miso na yo, makambo yo lobaka elakisaka ete ozali bosembo. Tango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Ngai nabotama moto ya mabe. Banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Ata nazali na molili, opesaka ngai mayele. Na kombo ta mwana peta Molimo Santo. Amen. Toleki na premier tour ya banzembo. Bosala
Nakulunga
nani akoki kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Nani akoki kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Bana nabai kotala moki enge moningani. Nani akoki kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Nani akoki kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Bana nabai kotala moki enge moningani. Nani akoki kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Nani akoki kopesa kinya na mokonzi bana kososola. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Yango kolongola pasi na mokili soki tepezali momonisa yango kolongola pasi na mokili. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Soki tepezali komonisa yango kolongola pasi na mokili. Soki tepezali komonisa yango kolongola pasi na mokili. Nikoleka te bilaka na kati mpona koningisa mokili oyo. Nakosukisa mabe nyonso ya mokili na ekoyinela. Nikoleka te bilaka na kati
O kombo tamo na petamo le santo to simba le sumu kana tanzambe to tanga na Exode Tokobima na chapitre 20 du 1er au 17e verset. Ce que tu zui Tokotanga na komisa twabule mibeko zomi Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ezali ngai nde mona biso mokili na Ejipito na ndako na bowumbu kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango mpe na bana ya bakoko na bango kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te mpo ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo mokolo yango okosala mosala soko moke te ezala yo moko ezala bana na yo ya mibale to ya basi ezala bawumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo napemaki bongo na mokolo na sambo napemaki yango wana ngai yawe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo yawe nzambe na yo apesi na yo koboma moto te kosala ekobo te koyiba te kokosela moninga makambo te kolola eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpuna na ye ezala ata nini toleki na 12 préceptes ya lingomba tosaleta pamba te bokonzi nyonso eutaka na nzambe linga bato banso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka komela likaya te komela bangi te diamba te komela masanga ya milangwa te kobina te kotala mpe mabina te kosukola bolumbu te kolala mpe bolumbu te koswana te kobunda mpe te kosala kisi te mpe kokende epai ya nganga kisi te futa mpako ya leta kokanga kanda te mpe kobombela moninga na yo kanda te ndima mabe na yo liboso ya baninga kolia ngulu te ezala ngulu ya mboka ngulu ya zamba to ngulu ya mai kolia yango te bamakako nyonso kolia te kolia nyoka te okombo etango na petango ile mosantu amen nde toleki na deuxième tour ya banzembo
toujours dit, la victoire est certaine. Faites-moi confiance à la cause juste. Faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Confiance. Et faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Je vous ai toujours dit, la victoire est certaine. Faites-moi confiance à la cause juste. Faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Confiance. Et faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Mes enfants, et confiance qui m'anguisse. Faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Mes enfants, et confiance qui m'anguisse. Faites-moi confiance. Faites-moi confiance. Pratiquez seulement les commandements, l'amour et le travail. Les incrédules seront jaloux de ce que vous ferez. Faites-moi confiance. Pratiquez seulement les commandements, l'amour et le travail. Les incrédules seront jaloux de ce que vous ferez. Faites-moi confiance. Je ferai de vous les personnels qualifiés dans tous les domaines. Et le monde saura de quoi je suis capable. Faites-moi confiance. Je ferai de vous des personnels qualifiés dans tous les domaines. Et le monde saura de quoi je suis capable. Faites-moi confiance. Moi, Dimbambu, Yangani, s'il est patron du ciel et du monde, je ne dis pas d'hyper bien jeté. Faites-moi confiance.
les lois qui dirigeront ces mondes viendront réclamant la nouvelle Jérusalem. Les lois qui dirigeront ces mondes viendront réclamant la nouvelle Jérusalem. Oh, divin, vous dirigerez ces mondes dans tous les domaines. Oh, divin, vous dirigerez ces mondes dans tous les domaines. Oh, divin, vous dirigerez ces mondes dans tous les domaines. Les lois qui dirigeront ces mondes viendront réclamant la nouvelle Jérusalem. Les lois qui dirigeront ces mondes viendront réclamant la nouvelle Jérusalem. Oh, divin, vous dirigerez ces mondes dans tous les domaines. Faites-moi confiance. Lwengozi tukondolo muna tomasale sanu emfumu utulindula. Lwengozi tukondolo muna tomana tetemo munza kwa wantwa ontono. Lwengozi tukondolo muna tomasale sanu emfumu tulindula. Lwengozi tukondolo munatomana tetemo munza kwa wantwa ontono. Lwengozi tukondolo munatomasale sanu emfumu tulindula. Lwengozi tukondolo munatomana tetemo munza kwa wantwa ontono. Beto mosika kizuni ganda ko munatomasale sale kibanza. Yeye kata wiza watu kwa Lwengozi tukondolo ngeye kata wiza watu kwa Lwengozi tukondolo beto mosika tuzeni genda ko munatomasale sale kibanza. Yeye kata wiza watu kwa Lwengozi tukondolo ngeye kata wiza watu kwa Lwengozi tukondolo beto mosika kisuni genda ko
Izidi kwa beno kana dumbi
vino eno lusaya luvana moko pasimondo pekakelela.
Nzambe mokili mozwa kimia solo basepela jala pene na bisoko omona bato basalelaka likonyo kwa maka Tuba mongongo mayuta solo basepela jala lera kayo likonyo kwa maka mongongo mayuta Nzambe mokili mozwa kimia basali bayo solo basepela jala pene na bisoko omona bato basalelaka yo bajali konyo kwa maka na moyini aosi Tuba mongongo mayuta Nzambe mokili mozwa kimia basali bayo solo basepela jala pene na bisoko omona bato basalelaka yo ajali konyo kwa maka na moyini aosi namwisa mokili mwayo solo mozwa kimia basali bayo solo basepela uyana yo nyonso ezaye paina yo Tuba mongongo mayo mokili mozwa kimia kamwisa mokili mwayo solo mozwa kimia basali bayo solo basepela ejanye paina yo Tuba mongongo mayo mokili mozwa kimia tamwisa mokili mwayo solo mozwa kimia basali bayo solo basepela uyana yo nyonso ezali paina yo Tuba mongongo mayo mokili mozwa kimia namwisa mokili mwayo solo mozwa kimia basali bayo solo basepela uyana yo nyonso eja
mwayo mokili mozwa kimia. Allez-y. De tosengi pena chef à département ya archive na Congo Brazza yepa leka po asilisa. Inzambia kenda ungwa mumbo kangena kwangi kungwini kina
tusamba munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela tata mwanda velela nge tata Simoni Kimbangu Kyangani unzambi mukati kwa beto bantu nge kwa kutata kisolokele lukelo unzambi kwako wabumba ntoto wavanga muntu munafani keno nge kwa kutata dialunga na Kyangani mvulu zetu watula menge maza munito wa muntu ingempe kwa kutata diangenda kuntima mpevya longo watula fulu muno muntu abake moyo mama mwilu kia wanga mama nge kimpovela ba mama beno babolu na kuna lukutudila nge mvutu papa solo luizili kwa beto bifuafala bya bantu katwena bafuana ko fantadise nge nzambe to munata zitu kikibatu tuikidi kyanza ya mfimba papa kaditu bankwa masumu tata bukina vontsolo loyizili kwa beto tata utukitula nzambe to pasi vondomba zetu zalwaka kwa ngeto abakilo zomfuto tata nzambi papa Simoni Kimbangu Kyangani mwanda vela unzambi nkitulenda kusonga muna lumbo eki muna nkinjo wale vene kwa batata banza ya mvimba pasi batelama bakusadila bonso mama mwili watelama wakufane moko betu mpi batata batela mene papa ngevo ubafutu di mukati kwa ntima tate ubatela mese mvimba basale saluki yako ubafane ngolo muna maonto beni na papa bandwelo bambuta baonto no papa ubasadi sa ubazibudila bana balemlitanga batanga bana balembusala nga basala bana basala nga papa mfutuluza mpasi mbakuluza mpasi bankaka bisalo nkatu beti debrouiller papa bwe batungila tata bukina vo bafutu di tata ubazibudila maonto beto mpe ba mama twakivana nitwe mwela kwa ngeye twavova voka tulendisa kusisa ko beto twena munima ya ngeye tata mwanda velela tuvene moko kwa batata kadi mukati kwa zinzo papa mpasi zele zingi ba mama bakitwidi masi bafutifute minerva la bana mudikile bana bimbevo maonto mpasi mama kafuti funtu kafuti tantala mbakuluza mpasi buba kwenda kuzandu papa mpasi bima kabeta toma sumbu kako mudia nki mpasi bidilu mukati kwa zinzo maniongo mukati kwa zinzo kanti beto tukusadile tata mwanda velela ngenzambi kukondolo le kwako kukondolo wiselendo ko mkitula bana bako Kimbangu mvwama tata utufuile nkenda vumkuma kya mambimeto tata tukulombele zangu lensingu tata Simoni Kimbangu Kyangani watu tala tale bana bakutuloloka mpasi ziwokele mvita mukati kwa dibundu mvita mukati kwa zifamie mvita munza ya mvimba mambima okele mfuilu mambo mampila nkitu kusonga papa nge kibeni zei tate dibundu dyangei saluki yangei bantu bangei luyalu lwangei wamwena yompasi ntia kongo yangei tata sikidisa maonto pasi voluvuva mulakota yindula mutupitalu muna bizinzo muna mpambu za nzila muna minzanza muna fulu bya mpila bana bakubeti tantala papa Simoni Kimbangu Kyangani muna lumbo ikitu zinate zitu kiki tata utuwila utukatulila mvita mukati kwa dibundu papa mpasi zele zingi bana bakubene nsatu mukusadila ntantu tomenetelama kotese kitantu losele bimbevo mambo mampila mfuilo tata Simoni Kimbangu Kyangani antangu tata usengu muna nkalusa mindungu bana bako bakembe yangalala papa beto tekutusadila papa mpasi zele zingi tata utufuile nkenda utuloloka papa undoloka vo mansanga mavai kede tata utufuile nkenda mpasi zele zingi mpasi tuluvuva munkatu luleka muwonga lusika mayonga
lweti diata kani mumwini kukondolo diambu di mosi ko mama mwilu mama kala papa luzolo lwenu tulombele lwa pangama kanti kalwa bantu katukutumi niko kadinge kibeni se loko lentangu mana maunto mamanisa kanti edi tulombele papa siami sa minwe lukwikulu lwa bana bako woke sa minwe lukwikulu lweto kadi twakwikila kala mungeye tuleka ngaminu mungeye tubunda ngefufu mungeye ngetutadilanga katune wongako ngefu baonto bakulana ngakulensa kuba mwese nsoniko idina tata vuvu ketu tusidi kyo mungeye luzolo lweno ndombele lwavangama panti kalwa bantu ko luvuva mulwa kulumuka tata mfuma mbanda si wa utu kwa 25 me utu luka mukati kwa ntima mieto tule zola yengwiza ni mukati kwa beto zola kwa kele kaka kwa disu kunti aluka yako mpati voto atunge Yerusalemi muna nsiku zola yebisalu muna nkumba ngeseye mwana ye mwanda velela Yesu mwana Davidi ufekenda idi langa dingalala ki uto banga meso mafwa ya muna fina maisu wiza wakya nzisa mono impo fwameso kimonangako Yesu kumbwe munankumbwa se ye mwana itata mwanda velela nzambi ya masemeto tata kisolo kelelukelo tata dia lunga na kiangani tata dia ngenda kuntima beno batatu mutata Simoni kimbangu kiangani mwanda velela nzambi mama mwilu kimpovela kieto dia ntete tulombele nlemvo yendoloki kalitu bankwa masumu mu masumu tubutukidie masumu tutasansukila beno vo vila ya wonso no sumu kansingi tata nzambi munazola kuwazolenza wakututwikila mwana kumfumu wetu Yesu Kristo waiza bungu kamenga yemaza kunchantangu bungu dia lukulu lwa beto munange mfumu wetu Yesu Kristo beto mtubundi de vuvu munange mune mpulusu nzambi yeto tufukamane mudila yenyonguluka kwa beno batatu banlongo mukumakya mpasi zanza nzambi yeto ngetata nzambi wavanga muntu mukumuisa mpasiko kansi wavanga muntu kakala muluvuva mu kakulusani sina yekakulusadila kansi tuka kila kiwalosila mtantu satana kunchantangu muntu wakota mumpasi idina tata Simoni kimbangu kiangani beto vuvu keto kene navo diwizi vuandila ye beto mumbandu ya nja mpasivo wakatula tumbu kina kiwagana kwa muntu precisement muntu wa ndombe kadingeye muntangu iwasambisa muntu buwatavu mumbandu ya nja imu kuzilungasa nesono mbandu ya nja imbandu yange tata Simoni kimbangu katunete yonga kungadingeye nzambi wenina idina tata mwanda velela beto mtima tutakubambula kadi maonso no ina vova ndinga mpasivo aleluya vukanza ya mvimba ya vuvama nzambi yeto yalo
luvuvamu makongo mamatata Congo Brazzaville luvuvamu munsi mazololonge tata nzambi bika mavanga mantantu makala na pi bimbevo bitakutukwamisa biyidikili nkunda mukati ya nitu zetu pasi nitu zetu za kale mavimpi mpasi votu akulusadila koko kwangeka kona kwa nkufiko muna kutuwila mpasi vo bana bawonso na bitakudilom didi tambula luvuvamu nzambi yetu tukondolo mpelu baku kisalukia kinene kutuweni kia ntungulu ya Yerusalemi kansi vo tukondolo lubaku bwesi twatungila idina tata muanda velela zibula nela za zulu wa kutukumunila lusaku munu tukabito bawonsono basalanga mu makompani basalanga mu mpatwa nsengo basalanga bisaluba mumpila twatambula bina bitufo titungila dibundu mpasivo nsilulu zako za lungana vuvu ye minutu bundi di munange tata muanda velela kadi munange mune mpulusu kutufungilani makasiko kutusembilani munganziko nkenda za ngenzambi tulomba kadi nkenda za beno za mbandu kambandu nzambi yetu fuanisa ntangu mpasivo mana malawiza na mavanga mankanda ndombe wavuvama muna nkumbwa se ye mwana velela kwange twizidi dowiza watuvuluza imvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mo nguvu yoyo ungila yo makasiko enzampanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi mao nzonge yozeyemo nguvu yoyo kufungila yo enzampanga kwanda yena pamba te banda na tongo tolamukaki biso tokokanisaka eza malamu nzoka nde na miso na yo eza mabe yango wana papa mpona kobenga kombo na yo tosengaka bolimbisi oyokela biso mawa po ete oyoka libomi na biso papa asimoki mbango kiangani okela pe na pasi biso mokili ya kitoko tozalaki malamu biso moko tomikotisi na pasi wana ti lelo ezali kaka kumata ezali kaka kuchange na 1910 na likolo bayokani ta il faut tokita na se tokende kusauve bato wana baza na pasi yango wana bokitaki na se papa Diangenda na tango zalaki na banana papa simoki mbango alobi na yo ete okoki kokende na Léopoldville te parce que bamboka wana Kinshasa na Congo Brazza ekozala lokola Gomorrhe na Sodome mais pona bayenge beni na ngai yango wana papa Diangenda oyaki na Brazza na Léopoldville okomaki na le 19 mai 1947 na le 20 mai 1947 au bandi musala na le 20 mai 59 au monique non moyindo passe leki mingi il faut na zwa musala oyo po ete na salisa bango yango wana otongelaki biso ba l'hôpital otongeli biso biloko mingi e olobi na biso nini que malade moko koya kuna soko ezwi yoko ka minute poli yango oyo toza kobenga Ebola bandeko na biso na est malgré la guerre Ebola ezali lisusu
komonisa bango pasi papa Diangenda osali toye kokoma na le 20 mai 1989 moyini satana ayo kokwesa bana ya jeteki makala 36 mobimba ekei epesi yo lisusu kanda na mawa bato oyo toyaki kosalela baza koyoka kaka te yango wana olobaki ke tata azali koya ye nde moto aya kosilisa nyonso ye nde moto aya kochange lingomba na ye ye nde moto akozongisa makambo ezalaki na mbanza Kongo tata soki makambo wana esalami te pasi na bino ekosila te yango wana tata Simoki Mbangu Kiangani toyebi yo papa okoki lisusu koboma mabiso te tata mosusu nini tokoluka oyo tokolelela bapasi biso misato awa toponami po ete tolelela epai na yo papa Simoki Mbangu Kiangani yokela biso mawa pasi eleki na bapasi ya boye opesi biso mosala tokosala ndenge nini bandaku maladi na bazopito maladi na bamboka na mikili ya poto sikasiko oyo papa Diangenda oyebisaka biso malamu tosala communion na biloko na biso moko parce que mokolo nzele kokangama facture farine fromage na kozwa yango ekozala pasi yango oyo guerre oyo esali biso pasi essence ya pamba ewutaka epai na biso me ekokende epai na bango babongoli yango sikasiko oyo tala papa Nsongi ya Nzila oyebisi biso ke bazwi nzembo bazali basavant papa fungolela biso pasi eleki biso toza kaka nsima na yo papa Simoki Mbangu Kiangani moto mosusu akosalisa biso azali te kaka yo yango wana malgré mabe na biso toye komibwaka na makolo na yo po ke osalisa biso elika na biso ete okosalisa biso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokomi na tango ya makabo de tobengi révérend Bitila Ongi ilo pasteur communal Selembao aya liboso mpona kokamba mosala yango. Okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tokomi oeleko ya makabo nde tosengi na batata pe maselo baleka po tosala mosala mona nde fliki akotamisa biso.
tobondela okombo ya tata mwana pe tata molimo santo yambo akosenga olimbisa biso na tina mabunga manso me tokosalaka na se na ntango ya mibale topesi bino merci po ete na mawa mpe na bolingo na bino tokomi na mokolo mwa lelo ya deuxième jour ya fete na biso ya le 20 mai toli epesa na biso ekomata bino na tempelo na yawe matani maboko pamba te na tina ena omoni batata mpe bamama selo batamboli okati ya bampate na bino oyo azwaki atie loboko na sani papa bopambola po ete mikolo mikoya akoba kotia loboko oyo mpe azwaki te atie loboko te tosengi pambola mpe bango po ete mikolo mikoya batia loboko na sani mosolo epesami na mosala na etonga pambola yango kanisela mpe batata bamama selo basali mosala oyo pambola bango mpe pesa bango nzoto makasi bakoba na kosalela yo kimia tosengi na biso banso okombo na tata mwana mpe tata molimo santo amen.
Na nkombo ya tata mwana molimo santo communiqué ya lombangu pona bandeko ya MSSK esengami na basurveillant nyonso baye tozwami na baposte de garde pe baoyo tozali na ino na bandaku tomata na lombangu pamba te awa basurveillant baza te pe papa mokonzi wa bule alingi ya kota na eglize kasi basurveillant bazali te basurveillant banso baye tozwami na baposte de garde pe baoyo tozali na bandako tomata na lombangu pamba te basurveillant wana mbanza bazali te pe papa mokonzi wa bule alingi ya kota na ndako ya nzambe basurveillant bazali te bino nyonso bagauche ndenge bozolanda bomata na lombangu penza ezali urgence pona bino signé papa dirigeant technique papa Pichu Kimbembe. Merci. O kombo tata ya mwana peta molimo santo tokosimba lisu mokanda tata nzambe liboso ya kotanga tokorapele o liboso totangi liboso psaume 51 c'est 3 à 8. Psaume 51, 3 à 8. Tout le cas, Exode 20, 1 à 17. Tout le cas, 12 préceptes kimbangistes. Nde sikatokotanga mikanda misatu. Ésaïe 55, verset 7. 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17. Luc, Évangile selon Luc, chapitre 2, verset 14. Nous avons une référence mi-balé. Matthieu 9, 9. To Matthieu, chapitre 9, verset 9. Évangile selon Luc, chapitre 15, versets 11 à 32. De Tobandina Ésaïe 55, verset 7. Ésaïe 55, verset 7. Bato nyonso ya mabe batika mabe na bango. Bato ya mobulu batika makanisi na bango wana. Bango nyonso bazongela Yawe nzambe na biso. Pamba te ye akoyokelaka bango mawa pe akolimbisaka bango. Toleki na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Pamba te soki moto azali na lisanga ya Kristo akomi moto ya sika, makambo ya kala esili, oyo ya sika ebandi. Tokosukisa na Évangile selon Luc, Luc chapitre 2, verset 14.
lokumu na nzambe kuna na likolo pe boboto awana se na bato oyo ye alingaka okombo ya tata ya mwana peta molimo santo amen tobondela okombo ya tata ya mwana peta molimo santo nzambe na biso topesi yo merci tokomisi yo ntango ekoki tozwabeli yo na bomoi yango tobengi yo nzambe ya bule yaka na yo à travers biso ekelamu na yo oloba na biso osala na biso tozwa bile ya bomoi toteyama tolendisama topambwama po totika nzela ya kala ya mabe tobana nzela ya sika ya kitoko ekopesa lokumu ekopesa biso mapamboli tosala bana ntango ozangi suka okombo ata mwana peta molimo santo amen okombo tata ya mwana peta molimo santo totangi liboso na psaume 51 nzembo oyo ya ye moko roi David à travers nzembo oyo alelaki lamentation prière aleli asengi pa ya nzambe pona nini abebisaki alolaki mwasi ya bato atamboli na mwasi ya bato abomisi mobali na ye succession ya masumu ntango prophète Nathan a fait prendre conscience David akoki mawa alobi ya solo na BBC yango pe tosalaki lobi mama alikamate na biso la prise de conscience ntango prophète Nathan abimili roi David ayebisi ete tala David a prendre conscience aleli epai ya nzambe na ye ayemi rien biso pe lobi to lelo to mikolo nyonso kwa liboso to prendre conscience la prise de conscience mama likamate na biso ete to bebisa mingi soki totali mokili soki eza na pasi apport ya ba maman eza minime presque négligeable mais biso ba tata mutozali penza la base ya kubeba ya mokili soki totali pe lingomba contribution ba maman eza penza ya makasi te mais biso ba tata nde ba kolo penza ba bomi ya lingomba ne bandela mokili tango Eva abebisaki tata nzambe ayaki te mais tango kaka Adam abebisaki alemboma tata nzambe aye lobi tozwaki mateye ete responsabilité Adam azalaki responsable nzambe atalaki ye atalaki ma invité Adam azalaki penza na bon nzambe nzambe akeli bebwele nyonso na bato Adam na Ève Adam c'est comme si a participé à la création tala bon nzambe Adam azalaki nango nzambe akeli bebwele nyonso Adam apesi kombo il avait participé un peu à la création po atali kaka ebwele oyo apesi kombo atali oyo apesi kombo atali oyo apesi kombo c'est comme si yem takelaki bango nzambe azalaki penza na bo Adam azalaki penza na ndambo ya bo nzambe etango abebisaki la responsabilité devant son créateur premier assassin biso batata Caïn oyo ya liboso abandaki polygamie abali basi mibale les mecs na descendance ya Caïn biso batata
nzambe abeti simbola po mabe kende kama lobi mabe ko kende te zongi sopa loto finika tata to seki bolumbu ya tata to koti na kati ya libabe biso ba tata oyo afundaki kolo Yesu tata bo basangelaki ye basala likita ya mabe batata boyo basanganaki l'état ba catholique ba protestant ba commerçant batata basangani l'œuvre salvatrice Tata Simon Kimbangu ebeba ebunga pour kobongisa lingomba eza penza contribution na ya batata na ya ba mama mais pour ko baby sango contribution ba tata eza presque plus de 95%. Tomoni biso moko ndengi misala ya lingombe ekomi oyo pada ngenda sala misala ebele abongisi département ya économie et développement masango nyonso koteka bakoto nyonso koteka plateau de bateke nyonso ekufa lutendele ekufa mongwandanda kinkewa tata ngenda zongi abani kozongisa musala moko moko kasi biso kaka batata ba grand gestionnaire biso pe ba bebisi biteolo. Est-ce que l'Église a encore des écoles compétitives? Est-ce que l'Église a encore des centres de santé compétitifs? Biso batata ba maman basalaka na bango pe mais leur rapport est négligeable. Mais pendant que baby ça biso batata to baby saka mingi mokolo mosusu soki na 5 mois en Kambate, peut-être na 3 mois, mais na banza na 5 mois. Papa Nsongianzila a rappelé biso le Kamwana été. Papa Dangenda a loti ndoto. Amoi na mabele en Kamba batu, lokola bazo lokola mayebo. Suka suka bakomi batu. Mais ateli batu yango mindele. Mindele yango bakamati mabele paka en Kamba. Ceux qui va frotter, bimisi, ba pièce ya mituka, bimisi ba vis, bimisi ba boulon, ainsi de suite, ba komi ko monter mituka. Papa dangenda tuni betana ye, oh tata. Bindeli lisusu. Alors mais ba ko mindele ba zongo tendenge nini? Tala makambo ba no baza ko sala ba chauffeur. Papa nsonganzi la bina monsieur na même moment ba chauffeur ba monier pamba bango pa papa fumalongo pa dangenda kontima basanga ke bolimbisi mais balobi papa pesa so motango moke ngana somna na télévision te ngana somna loko boite na somba rapidement bon natika mabe biso batata to baby saka mingi les engins lourds biso ka mto tata dia zongi se loko moko total et pas de zoko kende. La prise de conscience. Les kamboya paki to apuyango makasi. To apuyango makasi. Tata. To baby saka mingi mukileza na pasi. Bactériologique biso batam to conserver yango. Ce que maman bazali mawa mais moteur makasi ya ko exploiter batu ya ko coloniser batu ko sala makama benyoso zala ka mingi biso batata pona ko planifier ko baby ça ko zombo belé mbala moko zala ka spécialité ya biso batata nakati le ngomba de soko mona si nous ne détruisons pas directement nous commençons à détruire indirectement. Moi, Moussala, sa appareil à sonorisation, et que c'est $100, de côté facture à $1000.
loko boye ya misala lingomba ezo sala de senga devis à $500 $1000 to cotiser à $12000 sans gêne sans crainte tata ndo sala kama kambuana yango tata dange na meka ki apaki amiki amonete batabaza kilo kaka tadi dange na koma tasimoki bango kyangani aya lobi apaki il faut élément depuis le 7 novembre 2014 à lobby il faut kaka élément à s'impliquer yemoko nzambe tamoli mo santo et malembe to komi kozwa voie de sortie lobby nzamba lobby na biso ete na ndimbo limisi na bino to ndimi yango to zongisi bino na motema na biso lokola koseka lokola kosakana mais lobby akili kamokete lobby ezalaki likambo ya esengo pona biso batata ndoto apadi angenda aloti mindele babimi na mabele ya nkamba na se ya mabele ya nkamba bazwikaka mabele ya nkamba basali bapiese ya mituka bakomi komonte yango papa angenda aleli epai ya papa na ye te mpo na nini kaka so mindele alo po batata baza kobebisa mingi et tata Mouli Moussanto a imbisi nzembo faites-moi confiance. Je ferai de vous des personnels qualifiés dans tous les domaines. On saura de quoi je suis capable. Ce n'est pas du verbiage creux. Alobi, faites-moi confiance. Et que cela mindelete. Les Kambwango a modifié ango. Yemongo pa d'angenda a leli. Mais pourquoi Kakabango? Papa d'angenda kaka tasimogema okianga na lobi, faites-moi confiance. Je ferai de vous des personnels qualifiés dans tous les domaines et le monde saura de quoi je suis capable. À travers le monde, le plus gros lot, il y a des savants et c'est la rabatata. Mais le plus gros lot, il y a des savants et c'est la rabatata. À l'obi nabiso, je ferai de vous des personnes qualifiées dans tous les domaines. Ce que à l'imbisi yo tatate, au comme savant l'engni. Mission à Pessibiso depuis 2014, évangéliser. Si l'islam a un bâtiment administratif, Sombelanga est bateau de pêche. Mbongo et kokarakate. Mbongo et kokarakate. Bibende a bâtiment et kokarakate. Ba planche pour kotonga bâtiment et kokarakate. Tata. Prise de conscience. Est-ce que Mbongo ezangi, Mbongo ezali, c'est mal canalisé. Mbongo ezali. Ba tata bazali. Oyo bazana bonne volonté ko tonga bazali oyo ba pesaka $10 à pisi $20 à pisi bazali c'est mal canalisé la prise de conscience to zonga na kusala la volonté à Tanzambe kolospeta moli mo centre lobby ezalaki mukolo muno le 20 mai 2026 ba yambi bolimbisi na biso ba zongisi biso na motema na bango. Et c'est là qu'il faut tout fêter ma casse lobby na oyo salama ki lobby to bossa na mkola lobby te ki bia munene maloba ya makasi pambate esengeli na biso ko senga penza bolimbisi lobby to sela ki yango na mate na biso zo continuer kaka na même allure ya ko senga bolimbisi ndenge David asalaki à prendre conscience à lili pa ya Nzambe na BBC. Limbisa tata nangai Nzambe nangai na mibeko ndangi toyebi yango na ebandele lingomba ondezela kaka mibeko misatu kozana basi mibale te misatu te minete kaka moko komela masanga te ya milangwa kotala mabina te kobina pété. Maintenant, les ngombe jouent ba statut, ba règlement intérieur, ba principe inaliénable, mi beko nyonso etiamaki. Na le décalogue, les 10 commandements,
na les préceptes kimbangiste nyonso na mikanda ekotoki na l'état etiamaki mais eleki kotangama nyonso te. Na 1985 papa ndenge nalobi ete tangaka mobeko nyonso ya décalogue oyo Moïse azwaki na ngomba ya yo papa pasteur mama pasteur soko komi na mobeko oyo kokaka te omona osute yango otangi oyo kokaka epa yo ozalaka makasi te otanga yango te. 1985 balobi na biso tanga nyonso. 40 ans après na 2025 alobi na biso tangaka 12 préceptes nyonso. 85 tanga décalogue nyonso. 2025 tanga 12 préceptes nyonso. Yemoko kapa dangi na sala musala wana. Kapa dangi na Joseph, papa Simon Kimba Onkiangani. Tolobi ete mobeko et le sous-secrété et commis à la portée ya maman ya tata. Mais mutabe bisaka mingi misala lengomba yo tata nga tata. Ce que mabandoki bazali ba bebisaka pe. Mais sur le plan matériel, otobe bisaka mingi et sabiso ba tata. To prendre conscience. To samobeko ya yave ko yibate ko kosela mutu makambu te. Bato bela lingo bazo bela AVC pour nini service boye mouvement boye groupe boye et concilier makambu. Les kamango pa yibine pe angote suka suka AVC akufi makila wana ezana maboko na yo mutu na yo ko kosela mutu makambu te ko yiba biloko ya lingomba te. Ce que tu yibite misala nyonso ko sila. Ce que tu yibite manso nzambe azako senga biso eko tambola na mbangu retard pe à 10 ans pe to longoli yango. Tata to appuyer apaki. Nzambe lobi alimbisi biso pona nini. C'est comme ici à monaki déclic et salami. Bana batata bakomi ko prendre conscience ndenge to il na touro yo ezala qui un peu différent na baturo leki on dirait koreki yemoko. Nos amis nos frères ont pris conscience balobi il faut toi appuyer à paki et tamoli mo santo atuni ba mibali bazala kaka na koreki bazaka na jitekite na dirigeante na flikite na fakite na ainsi de suite te. De prendre peu conscience. Tout comme Kouya, Nababus, mi balé, mi satou, mine, c'est déjà bon, c'est positif. Et Nzambe atali, a sepeli, déclic et salami, a limbisi biso. Et l'ingoroba, na mikoleza Kouya, to bakisa koleka. Vendredi, to zaka ba négligent, to meka ko réparer. Ban sinsani a paki, babi kateli a paki, to zaka buka négligent. On continue à s'appuyer sur nos mouvements, mais notre association a pas qui, tout ça un peu négligent, de corriger ce qu'on a tout réparé. Pambate zali nzela na biso ya bolamu. Tata, il faut senga bolimbisi, tata, il faut limbisama, tata, il faut zala, oyo babengi, les personnels qualifiés dans tous les domaines. Bah, savant, il faut baya. Le monde doit être transformé. Le mal doit partir. Tokotambo samokili na lolenge ya tasimoki mbangu. Ce qui basi bakotambo sango, bakosana bango mingite. La plupart, c'est toujours les hommes. Et ces hommes sont ce qu'ils sont aujourd'hui. Tout le monde changer. Tout changer. Tout tomber la misala lingomba. Toto samobeko ya Yahweh. Totangi na Isaïe, nzamba lobi na prophète Isaïe était loba na bilema. Ngai nzambe na lembaka te ko limbisa. Ce que muta prendre conscience a sengi bo limbisi na ko limbisa na ngai. Mais nzela kala ko zongela te.
Dans 2 Corinthiens, Paul a rappelé biso était ce qui mutuazeli na kati ya Kristo. Biso to bakisi ce qui mutuazeli na kati ya Tanzambe. Ya kolo Yesu ya tata Molimo Santo. Mutu wana ce qui ça a décidé qu'on ndima Tanzambe kolo spata Molimo Santo makambo nyonso ya kalatika kayango. Akomaka mutu asika toutes choses deviennent nouvelles. Nganayo apaki tata kimangiste bizali nyonso akala to bwaka yango Paul atei biso awa to ndimeli kolo Yesu awa to ndimeli tata Nzambe awa to ndimeli tasi monge manka ngazeli Molimo Santo yango ayi biso faites-moi confiance. Est-ce que to ndimeli aza Molimo Santo ce que to ndimi yango alors tu peux faire confiance. Tu comme abikela muya sika. Selon recommandation à Paul. Tu comme abikela muya sika. Toutes choses doivent devenir nouvelles. Berer nyoso kala to bwaka yango. Prophète Isaïe le bien été banzela no so kala to tika. Les méchants doivent abandonner sa voix. Oya mesa nango nzela ya mabeto mesa nango to tika to senga bolimbisi Nzambe alembaka tena kolimbisa. Fête na biso e coïncider na mbotama ya kolo Yesu yango to tangi na évangile selon Luc chapitre 2 verset 14 ba biso ete tant que le soit botamaki, banjelo bazingaki, babateli apate ko loba ete kimia na se. Kembona likolo mais a on a se kimia. Faki a complété biso alobi kolo Yesu a mili biso la lumière. Pole. Biso tangi kolo Yesu a mili biso kimia. Totambo le sona molilité kolo Yesu aza ko memela biso pole la lumière kolo Yesu aza ko memela biso kimia biso batata to provoquer kimia o to baby si mingi ko bana bandeli ti sikoyo le pays ne marche pas baoyo bazeli capable na yemoko fonctionnaire à l'état a eu salaire il y a 80 000 fonctionnaires 1000 fonctionnaires 500 fonctionnaires yemoko pe a combien voama ndo sala yango tata le salaire est maigre mais yemoko pe osele ndenge wana tata ndo sala makambo wana okutala salaire ya mutazwaka par rapport à mystère ça ko salisa ou ko se poser 1001 questions yangi sur roche tata de ça la makambo wana na mokili na lingomba c'est nous les responsables de prendre conscience toto sa mobeko toto sa maloba ya Yahweh pour to bongisa mokili pour to bongisa pe lingomba ce que to bongisi lingomba mokili ko bongama automatiquement. Commençons par l'église. Celui qui a tout bon, c'est le ngomba. Nyonso, nzamba za kosenga biso ya mabeto tiki yango. Makambo ko mutambola malamo. Ça se fera automatiquement pour na mokili, pour l'Afrique, et pour na mokili mobimba. C'est nous les premiers responsables. Loyo bati ya biso, c'est vous les responsables. C'est nous. Bakela biso batata, biso ba responsable. Bien maintenant ndako, tozalaka ba responsable. Tozwa qui référence dans Luc, pardon, dans Matthieu, chapitre 9, verset 9. Kuna te rappela qui appelle, il y a Luc, il y a pardon Matthieu. Matthieu a qui pauvreté.
Matthieu azalaki misérable était. Matthieu azalaki na moyen na ye. Collecteur d'impôts. Azalaki kosa na bureau ya payage. Kozwa paku ba taxe. Kolo soit leka lobi, laisse tomber, suis-moi. Tika misala wana landangai. L'ordre pesami, Matthieu n'a pas discuté, il n'a pas réfléchi 2 fois. A tiki musala bureau ya payage, a telemi à l'indikolo Yesu. Le 12 avril 1959, Papa Daniel n'a eu une voix là. Les 20 mai, l'ordre de Pessami cesse. Cesse. Allez. Talaka bakata mukumba. Kotamuse lingomba, kotonga lingomba. Lingomba à partir de néant, kotelemi son nom kelomba, commencer même à rivaliser les vieilles églises traditionnelles. Une lourde tâche. Laisse tomber. Et pourtant, na kati ya Congo Nabiso, ya kati, le mieux payé, c'était lui, pas Daniel Dakonti, Papa Joseph. Le mieux payé, c'est là qu'il y est. Salaire ya malonga. Mais je vais vivre comment? Matthieu n'avait pas réfléchi. Papa Daniel n'avait pas réfléchi. À Tiki, aller à s'engager dans Moussala Lingomba sans salaire. Pas de salaire, pas de motivation. Le côté, à zéro, à décoller. Et on a un biso, tout ça là, sacrifice, pour tout bongisa paki, tout décider les lots. Tout ça, tout ça, les lots biso, cesse tomber, laisse tomber, cesse. Nous sommes tous là, allez, tout tika, tout voix oyo, tout orientation oyo. Tout ça, tout ça, bah rappelez biso ngo lelo. Tout ça, tout ça, référence à Luc, et c'est là qu'on a encore rappelé biso l'enfant prodigue. Dans 15, 11 à 32, et c'est là qu'on rappelle il y a l'enfant prodigue. Tout bébé qui héritage nabiso. To prendre conscience, to zonge pa tata, à un bibiso, à soukoli biso, à latisi biso, à tie biso, bilamba ya kitoko, et à intégrer biso na famille. Nyenge salama ya biso lobby, l'enfant prodigue, nzambe a zongi si biso, to bibi saki, ma zongi si biso na motema, yango banda siko yo, banda lelo, to sa l'ordre pesameli biso, tika nzela oyo, Landa nzela ya shika ya ngoyo. Papa Dangenda avait obéi. Matthieu avait obéi toujours référence wana. Yonanga peto tosa poete tata abongisa lingomba tata pe abongisa mokili biso bansto sepela okombo atamana pe tamule mo santo. Amen. Tout bon de la notre Père qui est aux cieux. Que ton nom sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne nos offenses comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas en tentation, mais délivre-nous du malin. Casse-toi appartient à tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Si lolo toi si loi sezi lungana kiese kinakala kwa bakubama si lolo de toi si lolo toi si loi sezi lungana kiese kinakala kwa bakubama muna kembwa mfumu sebeko teswa Dibundu di afumu se di kemboswa si lulu toi si loi se zilungana
kiseki nakala kwa bakubama munake mfumu sebeko teswa dibundu dia mfumu sedike mboswa kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele ingeye nkundi ngakuwanga kwe mbokolo wantumwa unakembwandi wetizenga lumbu muvingilangange evitu sendizikwa kunakotako kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele munamo komandi nkanda wenamo kumbuza basolwa ketibokela kamba kumbwa kuya sona menemo voka bwako yimu zuwilao kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele tatata laboso twakiekola munalanda ntumwa kuiwafidisa utuvana peve mukutusyamisa pasivo twanunga yakwayelevu kunezulu kwena kese kya kingi kungamye nako kwena Yesu kunezulu kwena kundi wa kwenya yandi Imanuele na kombo ya tamu na patamboli musanto parti na biso esili nde tobengi papa modérateur aya liboso mpona suite ya programme.
ya bandeko ya MSSK esengami de garde pe baoyo tozali naino na bandako tomata na lombangu pamba te awa na ndako ya Nzambe pe na kati ya mbanza basiliveya bazali te pe papa mokonzi wa bule alingi yakota na ndako ya Nzambe kasi basiliveya bozali te bomata na lombangu ebele po ete papa alingi kokota ezala baibozali na baposte de garde na bino baibozali na bandako dirigeant technique papa Pichu Kimbembe moto asali communiqué oyo na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu lelo jeudi le 21 2026 deuxième journée ya 12e édition na biso ya paki ndenge tomati toteami lelo na papa révérend Mabanza Landu Floribert ye azali chef de département ya archive et documentation na collège exécutif national ya RDC azali lisusu conseiller général na Fliki atangeli biso mikanda miye Psaume 51, 3e au 8e verset. Accueilli dans Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset. 12 préceptes ya lingomba. Ésaïe 55 verset 7. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Luc chapitre 2 verset 14. Référence mibale Matthieu chapitre 9, verset 9, puis Luc, chapitre 15, verset 11 à 31. Voilà nde mikanda tata pasteur atangeli biso na mokolo mwa lelo. Teme na ye ezali prise de conscience. Biso banso tolandi ndenge a développer biso likambo wana. Mama ya likambo motu na motu abomba. Abomba pe asalela yango po ete kuna liboso epai tozali kokenda tobikisama na yango. Commission d'organisation ya ba festivité ezali kosenga na ba responsable nyonso ete boleka sikoyo na mesa ya commission po na versement ya ba $10 ya misala. Mbongo ya reboisement kotika statistique ya
batata oyo boyei na délégation na bino par paroisse ata oza yomoko leka ko se faire enregistrer. Ba responsable to leka na mesa ya commission pona kozwa ba fiche ya enregistrement ya cadeau. Batata responsable oyo bayaki na ba $20. Tata Mukonzi ya Bule asengaki baleka na cabinet pona versement. Tozongeli commission d'organisation asengi ya liboso boleka siko na mesa ya commission pona versement ya ba $10 ya misala mbongo ya reboisement kotika statistique ya batata ndenge tomati batuna délégation na bango ata ozali yomoko kende ko se faire enregistrer po ete toyeba exactement batata bakoti combien ba responsable to kende pe na mesa tozwa fiche ya enregistrement ya ba cadeau po wana nde bako évaluer ba cadeau tozali nango na tango ya remise ya ba coupe. Et puis batata responsable oyo bayaki pe na ba $20 oyo tata Mukonzi wa Bule asengaki boleka na cabinet pour na versement. Signé président de la commission papa révérend Tati Keto Maladi. Milulu na biso lelo nde deuxième jour. Ezalaki to bandela na marche joyeuse ndenge ekozalaka na deuxième jour kasi pona cadeau phare lokola ekomaki na ino te de marche na biso ekei mokolo mwa lobi. Donc lobi vendredi le 22 nde ekozala marche na biso. Nde programme ezali 7 heures début ya marche te kino tokoya liboso ya résidence na animation pe animation ya kafu kafu kino papa koya kobima pona kosolola na biso. Donc toto sangonga ndenge ekosalimaka po ete soki tokomi na temps papa pe akobima na temps. Nde défilé to marche ekozala na ba axe mibale. Na cimetière Mama Mwilu Faki. Kuna ekozala délégation ya Paki Congo Central, Congo Angola, Congo Brazzaville, Kamason, Pengombe Kinsuka. Na Libaya, Fliki nde ya kotambwisa, kuna délégation ekozala ya Paki Kinshasa, na ba province nyonso ya RDC, Europe, Kankipako, Kanfuma, pe Kanwenu. Batata banso o tozwami kuna, tozala kuna pe, basengi to sangonga, pe tozanga te, tozala vraiment ebele, po ete nzambe, amona biso batata, ndenge bamona kibiso mokolo mwa lobi. Lobi toyoka ki discours ya Paki. Nde lelo, tokoyoka mot de circonstance, ya président général, révérend Alfred Kiautwa Luziam. Yende akopesa biso liloba na ye ndenge tomati na mokolo mwa lelo. Tango tokobima na libanda, toyebete deuxième jour ezali remise ya bakado. Donc batuna babanderole ndenge toyebeli tokoleka. Na organisation nyonso za la chorale batuna bato kaka ndenge tobongisaki. Pe na sima na Tsinsani oyo kolanda ezali ba 3000 francs pe suite ya Tsinsani. Pourquoi ya lobi tozalaki na concert pona le 20 mai. Pe merci beaucoup na félicitations na ba chorale oyo ba participaki ezala bandeko na biso ya Ajax, apaki Koreki, apaki Jeteki pe apaki dirigeant. Vraiment ambiance ezalaki makasi na mo espace ya iner seulement potala ndenge to longwa kilobi pe ntango to yeko bandela mais tozalaki vraiment expéditif na concert wana. Yango 2027 commission alobi boye tobosana te concert ekozala na milulu nyonso eloko ezopesaka po na likambo ezali ba concert. Photos ala ebele na tour wana même présence ya bambuta na biso ya Paki pe ba invité tokozanga te photo vanda po bakite etandamaki kasi
tomonanaki mpenza te mpona misala baoccupation ezalaki. Nde 2027 vraiment tokolakisa ete totelemi tokovanda lisusu te tokokanga lisusu miso te mpo ete tozongi na motema ya Papa Molimo Mosanto. Tomonaki ambiance oyo ezalaki lobi na libanda ezalaki ya kitoko. Lelo toza koespere continuité na yango te kino na suka. Toleki na ba communiqué. Kuna na ba communiqué tozali na communiqué ya Kinzungidila Luzaisu kwa bisi Kinzungidila kia Yerusalem dia mpa maata 18 village landi la bisalu bia tungulu wa Yerusalem bie na yeto bio bitu avewa kwa nzambi yeto bia tungulu ya bisinsu sites historiques sedieto dialongo tata fuma longo Simon Kimbangu Kianga ni mwanda velela ntinu wa mitinu bokele nkangu wa onsono wakizungidila mukwiza kuntinsa ni yangolo ikala yetu mulumbu kia tano vendredi 29 mai muwola ya 14h vantadisi ya yani monsi nzambieto mumukamba tata fuma mbanza fumu yisu ya nivo vokatu tungidi Yerusalem ko pasize tukazilendi manako nkulu undia fuafua kasi kadiambu dianiko beto bisi Kinzungidila mbote twadia nti miandudi pasi twayangidika ntineto nsiluluzani zalungana ngeye kwa nsina diambu tuku zayavo kunkosi puta yina yaku njizulu wa mbote. Rendez-vous vendredi 29 mai 2026. Président général Révérend Mayamona Ndofusu. Pour un recensement. Recensement général, il y a population, il y a ville sainte Nkamba, et Kobanda Mokoloma jeudi le 11 juin 2026, kino le 27 juin. Nasima église ya Tongo. Nde sengami na ba chef de camp, pe ba chef de quartier, baza la kelongo na population na bango, bazanga te. Chef de camp soki tour ya kana yo ekoki sangisa population na yo esika bosanganaka. Bandeko nyonso oyo bayebi ete azalaka na Nkamba, entre 4 camps ya Nkamba, moko te azanga na tour to na mokolo na bango ya recensement. Fait Nkamba le 6 mai, Papa Mbungu Belge, chef Oyazali, mokonzi pe mutazali kotala mambi ma état civil awa Nkamba. Oyazali communiqué ya Afki, to uti koleki sa fête na biso ya le 27 avril 2026 longa ya mama Mwilu Kiawanga Marie. Malampe merci na mama nyonso. Siko tokomi na sanza ya mbotama ya kolo Yesu, mbotama ya mibale ya papa Dialunga na Kianga ni Salomon le 25 mai 1916. Toyebi malamu ete na ba fete nyonso ya mbotama ya bapapa na biso tolambaka. Na tina wana le 25 mai oyo tokolamba. Ba mama nyonso na ba camp na ba section to bongisa malamu biloko ezale belé pe na mokolo ya défilé mama nyonso abongisa kwanga mibale ya minene pe cadeau na yo lokola sucre savon miliki nyonso oyo bakoliaka mapamboli na baoyo nyonso bakumipesa pona likambo wana. Présidente nationale mama Tuba Nzenzo. Direction nationale ya Fliki Nkamba ezali ko sala kaka rappel na ba musicien flûtiste na nation Kamba ete na date ya le 17 mars 2026 tata mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kianga na senga kabiso bana na ye ya fliki ya mokili mobimba to sombela ye mutuka ben na yango sengami na flûtiste moko na moko apesa $10 pona kosomba mutuka. Présentation ya mutuka wana epa ya papa mokonzi wa bule kozala le 25 mai. Flûtiste oyo ayebi ete naino apesi mbongo na yete mikolo esili leka na biro ya fliki tobokuta na ba chef de camp na bino
opesa mbongo na yo po ete tozwa retard te ya kosala versement na direction générale mbongo ezali kozelama na lombango botoseleki mbeka oyo asali communiqué papa catéchiste Mankola Dikizeiko Emmanuel président national 3 secteurs batata pe ba maman bilenge basi pe bibali il y a 3 secteurs intimement sigomantadi pe lunzadi kolala kolamuka mikoletikali ya kotanga pona molulu monene na biso ya le 25 mai 2026 tola mukana pongi to bandaka deja ko bonga mapamba te elonga ya likambo nyonso ezali kaka na kobongama na yango oyo epesameli biso poto milengele deja na bikateli nyonso tolia nzete ya bololo poto kokisa bikateli nyonso toyebi oyo epesameli biso $10 ya misala 10,000 francs ya redevance po ete fetele kamalamu mbongo ya ntintsani tobosa na pete kumema biloko nyonso oyo kulia makaba kwanga fufu madesu manioko pondu ndunda nyonso bongo na bongo signé papa Malundama Misiple premier vice-président général. Bilumbu Bimanisi wana ezalika communiqué ya 3 secteurs Bilumbu Bimanisi imudiao tunkumpa bima bonso buna tusilanga bikwanga 50 fufu un sac mbala madioko mankondo quantité considérable ovo imbongo $10 10,000 francs ya ngombe 20,000 francs tinsani tuvanga lutu mukadi lusaku munu soswa lusoswanga versement ya bima bio à partir du 17 mai 2026 au bureau qui a Ville Sainte. Révérend Zambou Philippe, comptable, yende apesi communiqué oyo. Esengami na batayere nyonso oyo tovandi ya wanankamba tokuta na mokolo mwa vendredi le 22 2026 na télé ya Papa Panzu na ngonga ya 9h30 mutu azanga te mpona kobongisa mululu na biso ya Papa Dialunga na kolo Yesu ya le 25 mai 2026 to yape maboko pamba te to mema pe beleve na biso boyei malam signé pour ordre Papa Révérend Pezo na lotomo ya Papa Songianzila Fumambanza Papa André Mbenza Kiangani esengami na bana klasi nyonso oyo bazali na charge ya Papa Fumambanza tango bozali kozwa congé ya vacances ya munene mwana nyonso akozala retenu na colonie de vacances epai ya yemoko Papa Fumambanza. Notez bien, yo tata, yo mama, oyebi ete mwana na yo azalaka na charge ya papa kotinda mwana na yo epai mosusu te soki te ozwi charge ya mwana na yo. Signé Papa Manswangi, Mambo Alphonse, révérend pasteur pe responsable ya bana oyo bazali na charge ya papa. Pona botongi chantier tadi, esengami na batata ba mama pe ba jeune nyonso ya comité mixte Angola ba fleuve ete tozali na tinsani monene kosangisa bamboka oyo ville de Kinshasa, province du Congo central, Europe Kamba, Nouvelle-Jérusalem, Angola, banda na Kabinda ti na Kunene. Tinsani ekosalema na mboka Matadi na mokolo ma samedi le 30 mai. Bana ya Angola, bana ya ba fleuve, totelema na kosilisa musala oyo epesameli biso. Pona biso wana nkamba ekateli ezali na 20,000 francs na motu moko moko. Bobongami malamu na biso nyonso. Président national ya comité mixte, Papa Ntoto Louise Mabele. Esengami na balongani. Oyo esi elekaki. Communiqué à Bandoi. Natina ya bokanisi 110 ans, ya mbotama ya kolo Yesu Kristo,
boye na ye ya mibale awa na mokili na nkombo ya papa Dialunga na kianga ni Salomon toye malamu biso bandoi tolambaka mikate pendant 3 jours ya fête na yango esengami na ndoi nyonso apesa 10 000 francs na ye epai ya chef de camp na ye pamba te tozalaka na programme misato bolambi mikate bopesi fleur epai ya tata mokonzi wa bule boleisi nkamba. Notez bien, na yango programme ezali boye. Lundi 25 mai, tokolamba mikate pona koleisa bato. Mardi le 26, toko pesa biloko pona boleisi nkamba. Pe fleur epai ya papa. Mercredi tokolamba mikate pona kosilisa fete ya bandoi. To fungola mitema pe maboko poto kokisa likambo oyo. Mapamboli balukaka yango na makasi. Mapamboli bawelaka yango tosengi na baboti na biso bosunga biso ndenge bosungaka biso tangu nyonso lokola boyebeli likambo oyo. Signé papa Révérend Kilimali Diangenda Joseph, président national. Direction nationale ya bana ya banganga nzambe awa na kamba Yerusalem ya sikezali ko sala rappel ete mardi pe samedi nyonso réunion ya bana ya bakengi longi selo pe pasteur ezalaka tongo après le kumu ya nzambe tata molio mosantu pe ntsinsani ya mazuti nde banse tokutanaka na tribune muke ya preski pona 15 minutes kaka de bikateli ya 15 novembre 2026 esi eyei ba chef de camp les 4 camps bazali déjà kotambola etikali bobele sanza moko tozala mayele chantier tobosana te misala ezali kuna pe cadeau phare ya 2026 ezali yebela kaka 2027 ezali yebela kaka na liyangani po oyeba nini tokopesa biso bana ya banganga nzambe tokozonga lisusu nsima te biso nde mbula nyonso esengeli tosekisaka banzambe na biso boyoki mpe boyei malamu na banso. Président national ya ville sainte papa Jean Bernard Mulundu, papa Alphonse Panzo, président provincial ya Paki Congo Central, asengi na ba responsable nyonso ya entité ya Congo Central na komonana après honneur ya suka ya tata mokonzi wa bule na place ya hélicoptère pour la communication oyo ezali très importante pour nabino. Responsable moko azanga te et salami bongo na papa diacre Alphonse Panzo, président provincial. Communiqué ya Sankuru bana nyonso ya Sankuru na ntina bolei sinkamba tosengi na mwana ya Sankuru nyonso yaka kopesa ekateli na yo ndenge kaka topesaka 6000 francs de kopo ya loso kopo ya madesu pamba te tokolamba na suka sanza le 31 mai boye malamu mama selo danga indo Janete président esengami na bana matadi boma kinzamvu ete na mwanda na koya na liyangani kozala na mokolo mwa samedi le 23 mai na tongo na sima ya ntinsani ya mazuti na tribune ya munene to matebele pona koya koyoka maye ya sika epesameli biso boye malamu papa Ntoto Louise Mabele président. Grand Équateur, direction générale ya commission non permanente ya Grand Équateur à Wanakamba Yerusalem ya sika ezali koyebisa na batata banso ya Grand Équateur toyi na milulu ya Paki toleka bongo na chantier na biso ezali na kati ya lupango ya kilongo ya mama kwa kiadi pe papa José Diangenda pona kotala évolution ya ndako ya dépôt ya ba fleur tozali kotonga pe koyoka maye papa conseiller direct papa Songianzila papa Mbenza Kiangani alobaki na tina ya musala wana tokende tolanda poti makambo kitoko mazali wana malamu yoka petango kokenda yo pe izwa tango ya koyebisela baninga kozanga te yo mwana ya Grand Équateur
ozala tata to ozala mama soko komi kuna na sika ya musala ezali te. Donc ozanga te avant ozonga il faut koma kuna ezali obligation. Bokutani bokuna bokutana na papa président général intérimaire papa diacre Dominique Yangembe azali ne sengo ya komona biso bana ya Grand Équateur ba etomati na milulu. Bokenda pe maboko pamba te toyeba te bandeko bazali kosala mosala kuna zwa mo eloko pote esunga pe bango. Président général AI diacre Dominique Yangembe. Ngai papa Militani Ndombansi président ya Paki territoire kwa mutu na province ya Maindombe na bungisi koli ezali na couverture ya ba chemise na biloko ya kolia na moustiquaire e mataki na motuka partir ya centre d'accueil kasi bana na komi awa na nkamba na azali komona motuka yango te ezalaki likolo ya saki ya fufu. Saki ya fufu emonani kasi koli ya bilamba ezali komona na te. Na sengi na oyo amoni yango aya kotika yango na ville sainte. Tango ya malili elamba ya kofinika ezali lisusu te. Ngai papa Militani Ndombansi président ya Paki territoire kwa mutu. Direction ya ville sainte ezali ko yebisa na ndeko nyonso oyo alokotaki lipapa aya kotika na bureau ya ville sainte. Soko yebi ke monaki lipapa moko quelque part lokotaki yango komisa yango na bureau ya ville sainte po ete kolona yango aya kokuta wana. Tosengi na bana nyonso ya AEGTK Nkamba. Toza na programme ya bolensi Nkamba na mokolo ya dimanche ya le 24. Toyebi ndenge tosalaka mwana nyonso amema eloko nyonso oyo toliaka. Ndakisa kwanga bafufu basani ya bafufu uile mafuta biloko nyonso wana ndenge toyebeli. Notez bien. Tata to mama oyebi ke ozali na mwana na yo na ndako pesa ye eloko aya kuleisa lipamboli pa lukaka yango. Wana empesami na oyo azali komema lisanga ya AEGTK Nkamba. Mama Kisolokele Getride. Esengami na mwana nyonso ya ITP Nkamba tokutana na mbanza na mikolo ya mercredi, jeudi, vendredi pe samedi mikolo nyonso wana ndete kobanda kokutana na mbanza na ngonga ya 17h. Boyeba malamu ke toza na concert na le 24. Mwana nyonso présence na ye eza obligatoire. To beti sete na mwana ya commission tomona na ka avant. Epesami na préfet Papa Masamba Chansar. Tokei na nécrologie. Mama Révérende Mafuta na papa chauffeur Simona Kimbangu Masika tozali na mawa ya koyebisa bandeko na lingomba ya tata Molimo Mosantu touti kokufela tata Moboti na biso na kombo ya papa Masika ye azalaki kovanda na Kankipaku ye azalaki premier conseiller national na lisanga ya 3 secteurs pe conseiller na niveau général ya 3 secteurs. Programme ya bokundi nzoto ekopesa mela biso sima. Tosengi lisungi ya mabonde. Mukumbwa se mwana ye tata mwanda velela mono tata wai munwa Edouard ye tata Lutaku George ye mama Mangituka Henriette tuena ye sangu za mafwa mangudi eto busiki eto mukanda dia Kinsundi wankele zina dia mama Mansakala Siki Alfonsine yani wakele koriste kujeteki befale wafuidi mudate ya le 6 mai 2026 kulupitali kimbangiste ya Kimbanseke mafua mena kunzo akiozi programme yena boso ebu jeudi 21 mai
veillez ku paroisse ya Kimbanseke vendredi 22 mafua si mavaika ye kwiza kuvata dia mpanga samedi 23 nzikulu signé Waimunwa Edouard chef ya famille beto famille Nzolani yebana bawidi mama Bwanga lesamu tweti kulusonga programe ya luziku ya ngudi eto mama Selo Bwanga lesamu lisi présidente afki Luozi yandi wa Tusisa le 12 mai 2026 mu désert nitu yena ku morgue ya Gombe Matati programme yena Bosso Ebu le 23 mai 2026 Paikulu ya nitu ku Gombe Matadi ye luziku kunkamba le même jour tulombele lusadusu kwa Faki kadi yandi kele ngudi ya musicien ya Faki Kasangulu. Mono tata Fulankio Musomia joli chef de famille ya Senga Ninyanga Botongo deuxième ligne ngeti songa sangu za lufwa lwa lekiame wanketo wankele yezina dia mama mpuna waivangulwa yani wakele yimbidi mukele kia Yerusaleme ye wakele zingilanga kunzo ya Yerusaleme kunkamba yani wafua kia lundi le 11 mai 2026 nitu yena kunzo ya kiozi ya Gombe Matadi programme yena Bosso Ebu kia tano le 22 mai 2026 Vaikulu anitu kunzo ya kiozi ye kwenda ku vata dia Botongo sangu za Lwakila kwa bapangi za Senga Ninyanga tuka kuvata dia Nkamba Botongo sawana nzalabula ye bankaka zami kuna vata dia Yidi bakwezi ye ba zitu ye bapangi mu dibundu dia tata mwanda velela ye bana ye bantekolo ye korale ya Yerusaleme ngizulu ya mbote tulombele signé tata Fulankio Musonia joli chef ya famille toleki na basango nyonso oyo ezalaki na biso tokomi na bopesani mbote Faki Bongama. Na ntina ya bopesani mbote tosengi na ba autorité politico-administrative ba etozali na bangwawa basali ba fonctionnaire ya l'État ba chef coutumier ba konzi pe ba membre banso ya FARDC PNC pe ba hommes et femmes d'affaires tosengi pe na bandeko banso ba oyo bakosambelaka na mangomba mususu ba matia wanakamba na tina ya pèlerinage pe kokutana na banzambe na biso bakoka bongo kotelema tozali na ba recommandation to moni mama Gazala ebate ye asambelaka na ACK Brazzaville kuna na paroisse ya Talangai ayaki pona le 20 mai azali elongo na papa etu Jérôme Franke tozali na mama Kebani Angélique ye azali protestant auti na Mongo Nkamba a département ya Kwilu na Pointe Noire aye ye mon côté azali na mama Kimbacha Eugénie oyo azali épouse na ye assemblera na azali mwana Jeteki tozali na papa Beya Bombesha
Pambei ye azali sympathisant auti na Kinshasa ye elongo na papa Mukendi Kabongo. Tozali na papa Lambo Ndongulu héritier ye azali sympathisant auti na Kinshasa. Papa esika ozali botelema. Tozali na papa Ndombo Albert commis d'état civil auti na Gombe Matadi aye kokutana papa Fumwambanza esika ozali papa telema. Tozali na Mama Nsimba Mbala Arlene yazali mondimi ya église ya Christ Roi auti na division unique na Cataract Mbanza Ngungu aye pèlerinage Mama Telema. Tozali na Nsunkula Mbala Michel azali tata na église Messager auti na Lukala na Cataract. Tozali na papa Matondo Kimpepo Die yazali non kimbangiste auti na Gomatadi. Tozali na papa Futuka Mafuta Jean de Diem azali pasteur ya vanda na cité salon na Gomatadi. Soko zali papa telema yopoye kokuta na papa. Tozali na tata Bushiri Bongo Bovik sympathisant auti na Kinshasa. Papa soko zali telema kati na biso baepe to zalaki na bango lobi. Tozali na papa Mama Zieto Biateki la Blandine mondimi église catholique sympathisante telema outi na Matadi Congo central. Tozali na mama Musangila Ilunga Rosalie ozali sympathisante outi Kinshasa oye longo na molonga na yombo telema. Tozali na papa Kaurwa Muima Amitié sympathisant artiste et musicien outi Kinshasa. Bozali longo na papa Kiangi Pascal yazali kimbangiste. Tozali na mama Musese Agnès Gracia ozali musulmane outi na Congo Brazzaville oye pèlerinage telema. Bozali longo na papa Simamonika Philippe. Tozali na mama Mwinda Mataya Josiane Nelly ya église ECC auti Congo Brazzaville. Bozali longo na mama Lungwidi Tumba Lidi botelema. Tozali na papa Musange Botubu azali sympathisant avant na Canada papa telema. Tozali na papa Beya Bombesha Sambei expert na primature telema. Tozali na papa Manzumba Mbumba azali colonel na Omokina biso moneri kimbangiste papa telema. Tozali na révérend Longoi Sasaipi colonel na Omoki 3e région militaire kuna na Uvira papa esiko ozali telema. Tozali na révérend Pela Jean Paul colonel président ya Paki FARDC garnison ya Kinshasa ye azali kati na biso pona milulo yo papa telema. Tozali na papa Ndangole Jean Maurice dirigeant mwana ya grande chorale dirigeant pe cadre au ministère des affaires étrangères avant na Kinshasa papa telema. Mukuku Léon papa Mukuku Léon ozali maître avocat outi Kinshasa telema. Papa Biwasaka André ozali lieutenant maître avocat telema outi na Kankokolo délégation ya chef coutumier bozali botelema. Papa Mwembo Kalombo Daniel telema. Papa Demba Kwete Jean-Claude agent ya primature na Kinshasa telema. Tozali pe na excellence Ngoma Obierge ozali ministre honoraire délégué à l'enseignement du Gabon et Sikozali Mbuta telema. Papa Ebina Sir ancien député du Gabon yopozali katina biso okoko telema. Papa Chacha Neville croyant kimbangiste na Kinshasa limité pe suite ya 2 personnes bozali katina biso botelema banso pote lingomba epe sabino mbote faki.
pesa bandeko banso ya leta pe ya mangomba bamati na Yerusalem mbote esengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci batata na ba mama bokuka kovanda. Mama Janete Botele obengami na biro ya Paki bokutana papa Musa. Mama Janete Botele kenda na biro ya Paki sika sikoyo bokutana na papa Musa azali kozila yo wana. To sengi na bana classe soki bazali maternelle primaire soki bazali kati bakoki kotelema nde tokei ko bakimbangi oyo tozali nango ya bandimi tozana bangwawa tozali na papa Nkuntu Nzola Meso chef azali skute auti na Kasangolo azali longo na mama Marie Molo Balosa soki bozali botelema tozali na papa Katambo Justin auti na Matadi Mayo Mongafula na Kinshasa ayaki pona le 20 mai na bayonso délégation liste yonso boyaki bokwa kotelema tozali na papa Nzamba Matoko vice-président de la Paki Selile auti na Selile Kintianku central kuna na mwanda Yondika ozali elongo na délégation na yon telema bokwa kozwa mbote tozali na mama Mbambi Matuzolele choriste ya la grande chorale dirigeant avandaka na safari na Matadi azali longo na mama Tantu Matwasiwa papa Ngoma Nzita Beki eladi pe délégation nyonso boye nango na ba junior bozali na bango na kati ya kimbangi bokwa kotelema tozali na papa Galandongala Diansi yazali musicien auti na paroisse centrale ya Mbanzangungu papa Telema tozali na papa Lubasa lufwa Makiese Isdor yazali président ya Paki na paroisse Mama Mwilu Madimba Congo central baye na kaya malade baye pe na fête ozali longo na mama pe mama Makesila Mpaka tozali na papa Louis Alexandre BG provincial ya Paki pe musicien ya Faki avani na paroisse Antena na commune ya Jikasul kuna na province ya Kabinda na Angola oye pona le 20 telema bozali longo na papa diacre Louis Zaou Francisco secrétaire adjoint pe tata José Sambo financier provincial tozali na papa Bessa Temolaga Anissé yazali surveillant pe membre ya social kuna na direction générale papa Telema uti Kinshasa ya yepona le 20 mai pe le 25 mai tozali na papa Kibacha Eugène mwana Jeteki paroisse Mongon Kamba na département ya Kwilu Pointe-Noire azali longo na molongani na ye mama Kebani Angélique Botelema papa Konga Onyumbe Daniel membre SPC chargé des migrations au na Sankuru esiko zali Telema tozali na papa Ngoma Matondo Albert azali flûtiste membre ya Preski Peskute auti na paroisse mission na Nzadi kuna na Boma siko zali Telema tozali na papa Loyama Ntasa Nicolas président paroissial ya MSSK paroisse Mpuya kuna na Congo Brazzaville esiko zali Koka Kotelema tosengi na bandimi ya le 4 camps ya Mbanza ba choriste banso ya vocal et instrumental ba service lokola protocole spécial scout Croix-Rouge presse Ratelki MSSK service d'hygiène ba membre pe batambusi ya misala na kati na Yerusalem ba membre pe ba responsable ya réseau de distribution d'eau pe service d'électricité bandimi ya ba section nyonso ndenge bozali médecin directeur ya hôpital Masesa Kikiunga kuna na Yanda pe infirmier titulaire na centre de santé papa Diangenda Dialungana Kianga ni Salomon na quartier Mama Mwilu Kamason elongo na ba personnel banso ba médecin ba infirmier personnel administratif
technique, ba pharmacien, ba ebanso basalaka na eteni wana ya DKS soki bozali bokoka kotelema. Tosengi na mama conseillère résident des ESEC Nkamba elongo na batambusi ya bitelo nyonso pe ba membre banso ya ESEC soki bozali botelema, ba chef de camp, ba chef de quartier, ba adjoint na bino, ba collaborateur banso botelemi, ba kengi, ba longi, ba selo bokoka kotelema. Mama révérende Fatouma Lungisa elongo na baveve so bozali kati na biso bokoka kotelema. Tozali na bakimbangi oyo ya bakengi etalisi biso mama Bipendu Ngalamulume yazali protocole auti na paroisse papa Diange na Kutima Joseph na Kananga Kasai Central ya ye pona le DG. Papa Talamanzwaku Jean-Pierre azali secrétaire de Kenk pe enseignant avandaka na kilomètre 5 na Songololo aye pona le 20 mai pe le 25 mai. Bozali longo na papa Ndongala Dodo ndeko na yo petit frère na yo botele mesika bozali. Tozali na mama Ntimba Dingisi Alphonsine, papa Ntimba Dingisa Alphonse yazali président ya Paki auti na paroisse Manterne kuna na Boma Bungu papa isiko zali telema. Tozali na mama Ngiye Emerance yozali mwana jeteki outi Congo Brazzaville soko zali telema na bakatéchiste. Tozali na papa Mukonkole Kapatule yazali vice-président Paki auti na paroisse na section Mango kuna na Kimbanseke Kinshasa ayaki pona le 20 mai. Azali na papa Lukombo Bangu, papa Lufia Ulusu Félix, papa Meyampela, papa Malamba Mbama, papa Kakema Félix, papa Malueki Lungangu, pe papa Munapere Austin. Tozali na papa Masiala, centre président territoire ya Paki Lukala Lukula. Kuna na Bafleve siko zali telema, ozali pe na papa Buchianga Mwaka, papa Mbaki Cornel, papa Manene Mwanda, pe papa Eliu Mabwana. Tozali na papa Mambweni Mbaki André, président sectionnaire ya Paki Gomatadi ya Wanankamba, Boyaki Milulu, ozali longo na papa Mbadu Silulu Blaise, pe papa Kalou Moko. Tozali na papa Diafuka Paul, chef de cellule Mbwale, kuna na Talangai RC Brazzaville. Ozali longo na papa Manyomeli Remi, papa etu Jérôme Franck, pe papa Bazo Rosette. Soki bozali bokoka kotelema. Na ba papa pe Marcelo. Tozali na papa Tangu Tuveno Soleil yazali évangéliste de poste 18 auti na Gomatadi aye pona traitement. Bozali longo na mama Ntimba Dienze Nsundi. Tozali na papa Militani Tandu Ndombasi, président territoire ya Paki kwa Muntu. Tozali na papa Selo Diambwana Finangane, premier vice président communal ya Paki kuna na Njile. Elongo na liste bozali na yango délégation Mobimba. Tozali na papa Ngo Imbayu bien-aimé, président provincial ya Paki Mbujimai kuna na Kasai Oriental oye pona le 20 mai. Tozali na papa Lufimpadio Mawete, musicien ya Faki na paroisse Nkaka Kinzembo Banzangungu oye pona le 20 mai. Papa Mukanga, mama Mukanga Lomena Thérèse ya uti na paroisse Londa Kawo kuna na Loja ya ye pona école de formation biblique. Bozali elongo na mama Alonga Lomena Germaine bokwa kotelema kati na biso. Tosengi Faki.
topesa banso batelemi mbote esengo toyamba mpe mbote uti bisika nyonso témoignage ekomeli biso na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Merci beaucoup akovanda tosengi na bandeko na biso bazwi nzembo bainspire bino banso bozali na eno te le 25 mai ndenge bolobaki soki bozali botelema mpo ete bokoka te tosengi na bana ekole biblique 178e promotion mpe bapromotion nyonso totelema tosengi na baye nyonso basala formation ya mandombe bino banso toutes les promotions différentes confondues botelema tosengi na pasteur de cellule pasteur de poste pasteur de section pasteur de commune territoire centre municipio division unique te na province elongo na collaborateur na bino évangéliste secrétaire comptable bansutuana inspecteur ndenge bozalaka na structure na bino banso botelema topesa bino mbote tosengi na chef de mouvement association service et groupe kobanda na base tekino na province elongo pe na collaborateur na bino banso ndenge boyei bokwa kotelema topesa bino mbote faki. Pesa baibanso batelemi mbote esengo na mokolo mwa lelo na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup akovanda tozali na témoignage ya tata pasteur awa tozali na révérend Gabriel Patrick Funkiankanda ozali pasteur responsable Montréal Anjou kuna na Canada ozali longo na papa Delphin Bocha Libande mwana Jeteki pe mwana Jejeki ozali na mama Mwanda Kanda et puis kamwa mami botelema tozali na révérend Ngombe Egengi Joachim azali président ya Paki JR omoneri na biso ovanda kana kan church ngaliema papa kwa kotelema bozali longo na papa Ngwango Mbonzo papa Ilunga Balante tozali na révérend Kambuse Komba André Fortinan azali président provincial ya Paki Kasai Chikapa ayi pona le 20 mai tozali na révérend Malekama Tusaki Samo secrétaire ya Paki Bafleve kuna na Chela avanda na Chela papa Telema tozali na révérend Salume Makonga Lukingama azali inspecteur national azala wanatina le 20 mai pe le 25 mai uti Kinshasa Mbuta Telema tozali na révérend Douaou Selekiaku secrétaire provincial ya Omoki Kambaki na Barumbu Kinshasa papa Telema tozali na révérend Bagalwa Name Gabe Salomon ozali président provincial ya Paki Nord Kivu kuna na Goma papa Telema tozali na révérend Bikindu Yambu président ya Paki ya division unique Mbanzangungu na liste na yo ndenge boyelaki tozali na révérend Tanga Liema Laurent ozali président ya Paki paroisse Mama Mwilu Limete Kinshasa elongo na révérend Yves Maloka papa Efomi Longomo papa Macheke Boni papa Sacha Neville papa Mopi tozali na révérend Stanis
Kanyema Chite, yazali évangéliste de secteur Bundi, kuna na Kinza Mvwete, aye le 20 mai. Tozali na révérend Ngolo Wangolo, président ya Paki, ville ya Kikwiti. Avandi na Lukolela, province ya Kwilu. Ayaki pona le 20 mai, Mbuta Telema. Tozali na révérend Pumbalo Nzambo Avalon, pasteur provincial ya ville, province ya Kinshasa. Ayaki pona le 20 mai, kwa accompagné bana na ye ya ville ya Kinshasa. Azali longo na mama Angbawe Véronique, mulongali na yen. Papa Kombo Stéphane, protocole. Et papa Gomonzo Akimi, Sikabozali, beaucoup à côté de ma Faki. Pesa bango banso mbote uti bipayon so témoignage comme les biso na Yerusalem na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata mwana tata molimo santo. Merci beaucoup à Kovanda to sengi na ba chef des mouvements association service pe groupe na niveau ya nation elongo na ba collaborateur banso ndenge bozwami ba directeur ya ba département responsable to ba cadre ya centre de formation professionnelle ya Nkamba kuna na Kanjabola pe suite nyonso bozalaka na lisanga na bino to sengi na révérend évangéliste révérend comptable révérend secrétaire pe révérend inspecteur ya ville sainte Nkamba bokwa kotelema na kati na biso pona mbote Faki. Pesa banso batelemi mbote esengo ya lukumu na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo na tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup à kotelema. Zali na niveau général ba responsable ya mouvement association zali na ba président présidente directeur directrice généraux tous les niveaux ndenge bozali kati na biso groupe PP mouvement na bango botelema elongo na ba membre banso ya ba direction générale kati na biso bokwa kotelema tozali na batambusi ya bite elo minene na biso école de formation biblique école pastorale pe école missionnaire faculté de théologie pe université Papa Simon Kimbangu soki binoyon sobozwami bokwa kotelema to pesa bino mbote Faki. Topesa na biso ya ba direction mikati na biso mpe bazwami na mokolo pe esengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup à Kovanda sika tokoti na
bakolo milulu nde toke kosenga na bamama baoyo bazali basungi balongani na biso bamama bino banso baebozwami lelo bokwa kotelema topesa bino mbote faki. Pesa ba mama mbote ya lukumu mpe sengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci boko kakovanda nde toke kotelemisa ba korale nyonso ya batata paki ndenge tomoni koreki jeteki dirigeant et ba groupe nyonso tu ndenge to yaki pona milulu na edition yo ndenge tozali biso banso tokoka bongo kotelema faki. To pesa ba tata banso ba matina ba différentes chorales ndenge tozali komona bango mbote esengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup akovanda nde tosengi sikoyo na ba responsable ba président nyonso yoyo bazali kotambwisa lisanga ya paki na niveau ya ba section poste commune territoire centre division unique bino nyonso bozali kati na biso elongo na baebanso oyo bozali na bango na kati ya lisanga baoyo bazali kolanda bino ba joint ba chef nyonso tu na ba niveau ya ba entité ototangi bokwa kotelema pona mbote faki. Sanaki pe muke to sengi pe na ba mouvement mosusu ba président ya section poste commune territoire division unique ya ba mouvement mosusu oyo boye ko accompagner pe biso na même rang ya ba to telemisi bo telema to pesa bango mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup akovanda to sengi na ba président provinciaux ya paki bino banso bisika bo wuti bokoka kotelema elongo na ba collaborateur na bino banso pe ba président provinciaux ya ba mouvement association service et pe boza ko accompagner biso boko kotelema bozwa mbote faki.
topesa bango na nkombo ya tata mwana molimo santo na nkombo ya tata mwana esengami na président communal ya Paki commune Kimbantseke plus président ya Kimbantseke mission Bobi na besoin na bino kuna na tribune ya presse epai ya Papa Nsimba ya Paki Nkamba président communal ya Kimbantseke président ya Kimbantseke mission Bobi Manalibanda poete bazali na besoin na bino na tribune ya presse epai ya Papa Nsimba ya Apaki Nkamba. Tokomi na niveau ya nation kuna tokomona ba président nationaux ya Apaki. Tosengi na président national ya Apaki Angola sogazali tellement tosengi na président national ya Congo Brazzaville sokozali tellement tosengi na président national ya RDC sokozali tellement tosengi na président national ya Nkamba Yerusalem ville sainte papa tellement elongo na ba joint na bino ba vice na bino pe balandi na bino nyonso na direction nationale ndenge bozwami pe tosengi na ba nationaux ya ba mouvement nyonso to yo to accompagner pe batata na biso tokwa kotelema tozwa mbote faki pesa ban sombote sengo pe alokumu na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup akovanda tosengi na commission d'organisation tosengi na papa président ya commission d'organisation révérend Tatiketo Maladi et longo na ba membre banso ya commission d'organisation ya miluna biso botelema po ete beaucoup akozwa mbote faki pesa bayonso ba kambi milulu na biso na organisation tomoni mbote esengo na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci tokomi na direction générale tosengi na révérend secrétaire général pe ba membre banso ya direction générale ezala ba conseiller généraux comptable général caissier général ba chef ya service pe département na niveau général bino banso botelema tokoka kopesa bino mbote faki
topesa banso mbote sengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata pe tata molimo santu. Merci beaucoup à kovanda tokomi na suka epai wapi tokokende komona baoyo basimbi direction générale nde na milulu na biso ya paki li na vice-président général Révérend Banota Kumbo Samuel Mbuta Telema nkati na biso pe tozali na yemei président général Papa Révérend Alfred Kiautwa Luziamu Mbuta Telema nkati na biso tobetela pe bango maboko pote bambuta na niveau ya nini nde azali yemokote azali na baoyo bazali ba collaborateur pe ba invité et puis tango yonso na ba fête na bango zomona soki jeteki ayi okomona ba généraux yonso groupe soki yi ba généraux yonso fo bazala lokola pe na paki ayi yemokote azali elongo na ba généraux yonso tozali na bango tokotanga liste kuna na jeteki tozali na révérend Sikonti de Mucheche Jean révérend Telema Kati na biso président général Betile Maboko tozali na révérend na Fliki tozali na Papa Diacre Kiamazoa Luyeye Alphonse na dirigeant tozali na révérend de Diansambu Mikala mama révérende Telema tubeta Maboko na Koreki tozali na Papa Diacre Fuankantu Nzoeto Alexis Mbuta Telema kuna na Afki tozali na révérende Mwilu Mata mama présidente générale Telema na AEPeki tozali na révérend Bazeidio Manzungu Séraphin Mbuta Telema na Jejeki tozali na Papa Lutonda Maya Alphonse président général AI Mbuta Telema tokei na bana misato révérend Moïse Nanikenayani Mbuta Telema na ONGD Kimbangiste tozali na Papa Dilungane Kibanketa Jean Mbuta Telema kati na biso et puis ba mususu oto tangi bangote bokwa ko Telema elongo na suite na bino pe bomemaki ba vice ba yonso tu oyo bozalaka na bango na ba direction générale na bino faki musique pona banko. Topesa ba généraux na biso mpe ya lokumu na ndenge tomoni bango banso batelemi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kakovanda ndenge tolobi lelo nde toko yoka mot de circonstance ya président général tango papa akokota nde na libanda tokozala na remise ya ba cadeau tobosa na te tango tokubima ba vide ezala te ba tamor ezala te et puis to rappeler communiquer oyo commission apesaki toleka siko na mesa ya commission pona versement ya ba $10 mbongo ya reboisement kotika statistique ya batata toye na bango ata ozali yomoko kende kopesa kombo ba responsable bole kapé pona kozwa ba fiche ya enregistrement ya ba cadeau batata bayaki pe na ba $20 batata responsable bokoma na bureau ya cabinet pona kopesa bambongo yuwana totelemi wana nde tosengi na papa secrétaire ya ville sainte aleka pona suite ya programme
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali kaka na esika ya kopesa na mbote pona bambuta na biso le président délégué des collèges exécutifs ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami botelema elongo na bamembre na bino baproche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki musique. To bongisa maboko to pesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na biloko fanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe to sengi na papa pasteur ya Ville Sainte aleka liboso po na suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandaki banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo jeudi 21 mai 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi otongi nkamba pe tolona tobokola misala ya nzanza longa batu na batu tozalela yango makanisi elongo na ba chantier nyonso telema posa ya tata mokonzi ya bule ezali ba chantier nyonso wana tosilisa nzanza longa bazali kozela biso le 12 octobre ya 2026 oyo po ete topesa bafongola mwana ya kimbangiste tolongwa na distraction sino tokoya kozangela malamu tofungola miso batata na turu oyo ya solo tosali un pas de géant mais tozonga sima te ndenge totelema libela ndenge tofongoli miso tokanga lisusu miso te iloko oyo tozali kosenga na bambuta na biso na ba direction générale des mouvements ya solo félicitations parce que tomati na ba délégation ya ba mouvement na biso ndenge tolobaka yango Kinshasa n'est pas la République démocratique du Congo. Soki totali mukamba ezali na kati ya Congo central.
soki ba mouvement batata ya ba mouvement na biso ya Congo Central ba mataka ndenge baninga ya Kinshasa bazali komata na banza tokosala koleka. Même nombre ya bana to ya batata oyo tokomata tokomona na ya. Pourquoi pas biso banganga nzambe soki totali très bien na banganga nzambe aleki biso batata soki pona milulu ya le 20 ke nzambe tomeka kosala yango toti tata Molimo Santo akobosa na biso te. Lobi vendredi le 22 mai 2026 et kozala 3e jour ya milulu na biso mabondeli na biso et kozala toujours ya 9h30 bien que kolanda liturgie ya culte matinal kasi lobi programme na biso et kobandela na marche joyeuse oyo tomesana kobenga carnaval à partir ya 7h30 ba marche na biso ebani ekozala na axe mibale. Axe ya Mama Mwilu kuna na Ngombe Kintsuka, délégation ya Pakinyon Sobauti na Congo Central, Brazzaville, Angola, Kamason, pe village Ngombe Kintsuka. Tokotambusama na Faki. Axe ya Libaya kuna na Weno, délégation ya batata bauti Kinshasa pe ba province mosusu ya RDC Europe, batata ya Kankipaku, Kanfuma pe Kanweno. Biso nyonso tomemani ti liboso ya résidence ya tata mokonzi ya Bule. Baoyo tokouta na Libaya tokotambisama na Fliki. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Na Libanda tokobandela na honneur ya papa. Sima ya honneur ya papa, défilé ya Faki na bandeko na biso ba surveillant. Bongo tokozala na défilé ya remise de cadeaux. Sima ya remise de cadeaux, opération 3000 francs pe Tsinsani suite. Ndenge tobandaki Tsinsani na biso lobi anguwe mawana emona na pe na journée ya lelo na tangu ya remise de cadeaux to éviter ba temps mort po ete towelela tangu ya Tsinsani na banza pona lelo maye oyo mazalaki na biso tosilisi okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Tozongisi maloba na Faki.
Na kombo ya Nzambe Tata ya mwana pe Tata Molimo Santo. Panso tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo. Toyebande komibatela. Moko na moko teya telefone na yo. Pona continuité ya programme na biso. Neto bengi modérateur ya fête. Akoka kozongela biso na oyo esika. Mwana mpe Tata Molimo Santo sikatango ekoki po ete tokoka kolanda bongo mot de circonstance ya papa président général révérend Alfred Kiautwa Luziam. Révérend président le Caliboson pona mot de circonstance. Na kombo ya Tata mwana pe Molimo Santo Nzambe na biso mokonza lingomba Tata Simon Kimbangu Kyangani Molimo Santo biso bana na yo toye liboso na yo ya yambo papa tozongi silio merci na oyo kosalela biso tango nyonso pe na kobatela oyo osili kobatela biso kobanda le 20 mai 2025 kino le 20 mai 2026 pambate na mawana yonde tokomi na date oyo papa tosengi bolimbisi epai na yo Nzambe na biso mokonza lingomba Tata Simon Kimbangu Kyangani biso batata ya mokili mobimba na mabe oyo tokosalaka liboso na yo pambate tobuka mobeko et depuis tobuka mobeko tobima na motema na yo kasi na bolingo na yo papa opesi biso batata mokili mobimba devoir bâtiment administratif à Nkamba Yeluselemi pe ya bosombi bateau de pêche pe ya kosala misala awa na Yeluselemi papa pambola biso pambola batata nyonso ya mokili mobimba po ete tokoka devoir oyo pesi biso pambate olobaka ete po ete tozonga na motema na yo tata mokonzi abule Tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu Kyangani esengeli tosala oyo sengi biso kasi na pasi papa tokoka te tango tosengi papa opambola batata nyonso ya mokili mobimba bisika bango bazali bayeba kosalaka te bazwa misala bayeba bazana ba problème ndenge na ndenge papa pesa solution po ete biso topesa maboko na devoir oyo yo pesi biso na mokili mobimba pamba te so kimia ezali tokosala musala na yo nesengo nyonso tosengi boyokani na batata nyonso bisika tozali pamba te esika bolingo ezali
yo nzambe ozalaka na kati. Tosengi boyokani na kati ya bandako, batata pe ba mama na bana. Tosengi pe mapamboli na ba mama na biso pe na bana na biso. Pambate yonde nzambe na biso, yonde mokeli, yonde mutopesa kabiso. Ya wana occasion oyo papa tosengi otala biso bana na yo batata. Ayo moko omipesi mbeke pai na biso e o rappele biso ete biso nde ekelamu ya liboso po ete tosala musala na yo yana papa pambola biso batata nyonso po ete tosalela yo na kimia pe na esengo nyonso. Pona bino bakambi to biso bakambi ya batata na mokili mobimba, tosengi prise ya conscience. Pambate toyebe ete biso nyonso tobebisaka, kasi na tango tozali tosengi bisika bozali kobanda na likolo ti na selile to sala encadrement malamu ya batata. Tozonga lisusu mate batata tobebisa lisusu te. Bisika nyonso tozali tolakisa solo ete biso batata nde ba responsable. Encadrement malamu ezala tolala lisusu pongi te. Awa esi telemi batata to telema libela tozonga lisusu mate. Posa ya papa tozonge la place na biso ya yambo tolamuka na pongi tozonga lisusu mate biso nyonso tokogisa posa ya tata mokonzi ya bule. Ane oyo tozali 105e année ya lingomba na biso, toyebe ete na 105 ans tata nzambe akosalaka likambo na ye. Nde tosengi changement ya mentalité na batata nyonso bisika tozali, changement ya comportement et surtout bizaleli na biso esepelisaka nzambe tango nyonso e misu pe matoi na biso tango nyonso etalaka na kamba Yerusalemi ya sika. Tosalaka posa ya tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani. Awa tata mokonzi ya bule tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani alimbisi biso, azongisi biso na motema na ye. Nde sekili batata tomibatela esika yo zali sala examen de conscience na yo tobebisa lisusu te. Pambate papa esi andimi bolimbisi na biso, ye moko alimbisi biso. Nde tozonga susi mate tosala mabet o tosala lisusu te. Pambate toyebe ete utakala ute bandeli biso batata nde tobebisa. Nde lokola nzambe ayokeli biso mawa alimbisi biso, nde tozonga lisusu na potopoto ya masumu te. Tolongwa na distraction, tolongwa na koyinana, tolongwa na bokabwani, tolongwa na kowelana, tolongwa situ na songi kofundana. Eza biloko oyo ezopesa retard na tata mokonzi ya bule. Biloko wana mato makambwana tolinyango lisusu te pa ya batata. Papa sa limbisi biso tolongwa libela na makambo ya mabe. Tozoka lisusu na potopoto ya masumu te. 105 ans eza réconciliation ya ngai tata toyo mutu na nzambe. Nde to profiter na occasion monene oyo papa apesi biso. To simba yango, to bomba pe to salela. To remercier bambuta nyonso ya lingomba kobanda na cabinet ya tata mokonzi ya bule, na collège, na province, kino na baselile. Pambate implication na bino yango yosala ete apaki etombama.
te remercier le sous peut te féliciter ba konza ba mouvement na niveau général nation province kilo na selile pambate bozo appuyer likambo ya batata nde to sengi to continuer bongo po ete batata to lamuka libela to longwa na pongi to remercier pe to féliciter ba président nyonso ya apaki bisika bino bozali to féliciter bino pambate misala bozo sala tata mokonzi abula zondima pe azomona yango tozonga nsima te tosala lisusu koleka tobakisa makasi po ete tokontinue kosepelisa tata molimo mosantu esika yo ozali tata ntango bapesi yo responsabilité rends-toi utile esika batelemisi yo oza mokambi ya paki ezala na poste ezala wapi sala par tous les moyens ete pambate biso nde batata nde fondation ya lingomba oyo do bisika bozali vraiment félicité pe to sala lisusu koleka po ete tata mokonzi abule tata molimo biso pona kosukisa tebe ete oyo eza 105e année na biso édition oyo batata to mati ebele ba mouvement nyonso to mati to sengi ete na édition ya 2027 to matali suko leka pambate nzambe aliaka esengo ndenge to na ne oyo papa sepeli mais année prochaine bayete biso nyonso to matana Yerusalem ya sika batata kotikala na ndaku te to ya ebele po ete to continuer kosepelisa nzambe na biso ba devoir toza nango biso nyonso toyebi tango tozozonga bisika tokosalaka batata tolingi kimia ndenge touti koloba tolingi koyoka te na mabe ezosalema batata babandela susu tozonga nsima te toke liboso papa azongisi motema na ye batata tozonga libela biso nyonso batata bisika tozali toyoka kaka mongongo moko ya tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani nde papa tosengi nzoto kolongono pambate na maladi tokosalela yo pete tosengi opesa biso santé ya malamu mingi baki na posa baya na fete le 20 mai oyo mais bayete pambate makambo ya ndenge na ndenge mususu mayebi matana ndaku na yezate pambate bazo agresser bango bisika mususu bitumba ya ndenge na ndenge papa tosengi na fete na biso le 20 mai opesa biso kimia na mokili mobimba po ete batata nyonso tomata na année prochaine toya kosepelisa yo pe totonga nkamba Yerusalem ya sika na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu amen. tobongisa maboko totonda liloba ya président général ndenge toyoki na nkombo misatu ya bule na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Sima kolanda maloba ya président général nde tozongi na bopesani mbote faki
tomibongisa muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur di cabinet kindwadi ye mbuta za onso basalanga ku cabinet kya tata mfumu longo mfumu di bundu fulube onso no biluvuandili dotelama beto mpangizeno mudi bundu tolovana kya mbote faki twakubikeno moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele ko bankole batekolo babankole fulube onso no biluvwandili tutelama beto mpangiseno mudi bundu tolovana kya mbote faki pika twakubike no moko twavana moni myampasi mbote munkumbwa se ye mwana mwanda velela bambuta tulendele kutofwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kya ntsuka intangu tutelemesanga sedeto twena kindwadi ye sedeto tata mfumu ambanza tata nlwengisi tata nsongya nzila sinjili ditwa sisula mu Yerusalemi tukamuna 1921 kasiswa na telumbu kya uno tata mfumu ambanza wakati kwa Yerusalemi kando neni tuko yesimbi lisalukiande na keke inkengili a Yerusalemi ungisi yemvyengisi a Yerusalemi watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu longo mfumu dibundu tangu zazobuke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tokuvana kya mbote faki
Tokubike no moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
endele kutofwanda silito tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu sikidigisa Tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yo ntwadi ongitata mwanda wavelela muna yetu tuko kwa yelemvu velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Lelo tozali na date ya le 21 mai. Oyo ezali ete na biso ba papa kimbangiste na mokili mobimba. Ezali deuxième journée na biso. Oyo tata Molimo Santo apesi biso po ete tokoka kozonga na nzela na biso. Tozali batu awa tozali batu oyo tondimeli tata Nzambe Nkolo Yesu mbango ete bango nyonso misato mingi yango so rappel to awa tozali batu toyebi ete moyini Satan bachaye pembeni to azali pembeni wana kotala kondima na biso. Yango papa mfuma mbanza papa ya lungana kiangani oyo toza 25 mai liloba na yete kondima oyo kozanga tentation ezali kondima ya malamu te. Tentation fo ezala mabe ekoyaka yango moko te, malamu pe ekoyaka yango moko te. Soki mabe ezali koya pe molimo ya malamu oyo ezali kokebisa biso ekozangaka na biso te. Likambo ya malamu ntango ezali koyela biso pe moyini azalaka na zuwa akoya kopusa pembeni na biso kobungisa biso nzela wana po ete jalousie oyo ezali ete sika wana bazali kokebisa biso biso oyo tozali na elembo ya tata kaka biso te. Yango emonani date ya le 20 mai nyonso po ete tokoka kobosana te baresponsable oyo esi bapesi biso.
ye moko papa Mfuma Mbanza papa de alonganaki anga na lobi ete na se ya ntango nde tokosalelaka bango awa bazali kotinda biso tosala boye surtout na bacotisation wana nde tozali kosalela tata Nzambe Nkolo Yesu tata Molimo Santo na ntango ya suka na ntango tokokufaka kuna tokokendeke kuna misala ezali te kosepela ekozala na ntango oyo batosi na bango na mokili kolelisa minu mpe koganga ekozala na oyo batosi te na kati na mokili mingi tokolobaka ete makambo nyonso wana ezali balegende me ezali solo bakotosaka te na mokili tokanisa nanu mutu nzar esika wana malamu biso na kati na misala koyoba ete toyaka na Yelusalemi mabondeli mpe misala mpe tomipesa mingi na kati na mabondeli ndenge baza kotia mpe na pokwa batata batika biso na soirée spirituelle maso wana tobosana te biso tata tozokomituna mingi tango nini oyo mpasi ekosila tozokomituna mingi mpasi banda bomwana soki mpasi ezali kosila te kambo mosusu te po biso batata baza na biso mposa ndenge mpasi tozali komona na mokolo na suka baza na biso mposa me awa tozali kotika masumu te tozali kokangama kaka na masumu yango mpe tata Molimo Santo amoni ete nanu tokokani te po soki bakokisi ntango wana kolela na minu ekozala mingi na biso bandimi pamba te toyokeli bango te yango bazokopesa biso ngonga molayi oyo po biso nyonso tokoka kolanda tata Molimo Santo alingi nini po ete biso nyonso tokoka kosepela kasi eshoteki ayembi nzembo alobi ete soki tozeli biso nyonso tolingana tokokana ekozala na mpasi pamba te oyo bilombe ya Satana baza bakasi mingi yango eza komonana eke biso bandimi tozali kobunga mingi na bisengo oyo ezali ya mokili nzoka nde ozali mondimi esika wana tokoka kososola po bango balobi ete biso bandimi biso nde tokobongola bapakanu bakoma bandimi kasi tala ndenge nini comportement na biso yango bayesi tango mokuse tango ezali mokuse bapesi biso oyo na kati na bolingo mibeko misala po ete biso nyonso tokoka kokokana tosepela apaki nzembo boyembaki kino ntango nini tokoya kosepela me ntango yango oyo bapesi biso tozala bana botosi na kati na bolingo mibeko mpe misala soki totosi ntango wana ekoyela biso mokuse yango lelo oyo toyoki badiscours apaki tolopesi awa koloba ete awa tolamuki malamu tolambela soki tolamuki tondimi eke tozalaki ya kolala na ndenge tozalaki ya kolala awa tata Molimo Santo alamusi biso tolamuka libela tokanisa lisese oyo papa Simon Kimbangu Kiangani apesaka na ntango wana na le 12 septembre 1900
99 tono na 9 kuna na Lubumbashi na tango atinda maka epa ya tata Mfuma Mbanza papa ya lunga na kiangani pwana bofongo lindako ya Nzambe oya Lubumbashi kuna to centenaire kolobete awa to telema libela awa to fongwa misu biso bapaki malamu misu na biso fungwa ma libela soki to telemi libela misu na biso ifungwa mi libela mai oyo tozali kolelela tata Molimo Santo akobongisela biso apaki. Kino tango nini ekola na kozwa kimya na bomoi wanga na komitunaka ekola soki nanzali ekelamu na yo kino tango nini ekola kimya na bomoi wanga nakomitulaka ekola soki nazali ekelamu na yo yino tango nini ekola nakozwa kimya na bomoi nakomitunaka ekola soki nazali ekelamu na yo yawe ala nanga yawe ala nanga nakonini nakosepela libondeli nanga ekola pambola ngai yambo na kufa libondeli nanga ekola pambola ngai yambo na kufa yawe ala nanga yawe libondeli nanga ekolo pambola ngai akufa yawe ala nanga yawe ala nanga nakonini nakosepela libondeli nanga ekola pambola ngai yambo na kufa libondeli nanga ekola pambola ngai yambo na kufa
Merci Chorale Apaki et merci Faki. Tozali tama yankolo Yesu na buye yambala mibale na maleli na biso na nzembo o etiko yemba ma toza kolela mingi tango nini tokozala na kinya mapamboli tozali mapamboli po ete totonga Yerusalem tango nyonso azalaki na biso papa pasi ya boye tango nini mpasi oyo ekosila tokoki kosala olenge ndenge nini po ete pasi esila po ete tozala mpe na kinya bozwi mpe enkomi mpasi oza kolanda mabondeli na biso te bapapa papa mfuma mbanza papa dialunga na kiangani tozalaka na bino so soki tozalaka na bino te na ntango nyonso na mikakatano oyo moyi nde pasi kasi na mawa tata Nzambe tokozangaka ko protéger bino e soki biso tozalaka te na mpasi ya boye na mokili nde bokoma na mpasi awa biso tozali tokoyokelaka bino mawa yango bozala kaka makasi na mabondeli soki mabondeli te nde esi bokoma na mpasi na soki tozala nde boza na mpasi koya koleka kasi awa tozali toza bino na makambo ebele koloba ete lelo oyo na mokili biso malamu tokende kobombama tata ye moko ya kosala mosala na ye biso esika tokozala tobanda kotala bino me tobanda komona bino bobanda komona biso te leyo toza komona na papa bango oyo toza komona na papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge mpasi mokili mobimba oyo tobandaki komona ekete mutu mwindu aza na mpasi oyo nzembo yembamaki lobi yesu ya kosambisa mutu mwindu mpe na mundele aponi poso te biso nyonso tozali bikelamu na bango tata mwana mpe tata molimo santu ye akoya kokabola oyo balandi ye na solo mpe oyo toza na kati na elanga na ye kasi tozali kosalela na kati na hypocrisie kambo makasi tolongwa na hypocrisie oyo toza kosalela na kati na lingomba tata molimo santu poposa na bango ete biso nyonso tokoka kobika totala kaka mokili ndenge ezali kotambola biso awa oyo ozali ete mwana tata Simon Kimbangu na mokili mobimba oyo tozali koya na kati na Yerusalemi tala bapaya ya ndenge na ndenge oyo bazali koya ndenge ye moko papa mfuma mbanza papa dalunga na badaki kolobela yango ete bino soki bokomonaka bapaya te ndenge bakokotaka na Yerusalemi ye akomonaka bango ntango nyonso pamba te ye nde mutu ayambaka bango oyo lelo oyo ndenge tozali na service ya protocole ndenge nini tozali koyamba bapaya ya ndenge na ndenge oyo tokomi na mposa eke mutu nyonso ta mopaya koya ye mpe
alingi atonga Yerusalemi yepe asala boye bongo yo mwana tata Simon Kibangu banda ebandeli soki oza koboya kotonga tenge dirigeant kolobaka ete tolinga te oyo bakouta musika baya kozwa bongo biso oyo tozali na kati ya ndako ya tata Molimo Santu elobi ete makambo misato oyo batata batikeli biso po ete tokoka kolonga yango kaka tokolanda na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata wa tata Molimo Santu. Amen. Pika twakubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedito muzola kwa seye mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes en plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Papa wazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te bafo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini
po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pays. Bino soki bolobi kampre o ezali ke bapapa balobaki te o elobi nkamba tukokokisa biloko wana tokokisa te. Toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamba tosimba mosala. Eske pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te mokili mobimba fo balanda yango alobaka be alobaka te. nyonso samula kusunika tata atali kunafanya kufanda kutelema tata kunafanda tumosi ya kufanda samu eti andikuza ku baba songenzi batata mosi ya kusungama batata rosalo ya tata mwanda velela betiko la sala deke sala ya mpamba pamba ve beto imete velela mukamuro mosi ve mama baeka kapana samna kusunga beto ke awa samna kutakama na kusunga beto mama tonzolo baatolo mingi papa Francis tozali kokoba kaka na nyuma biso ya mokolo mwa lelo ya biso banso toyebi evenema nini eleka na mitu wana kondima kotika mosala oyo azwelaka lifuti po ete akoka kosala mosala tata na ye ye tata na biso asilaki kotika mosala ya lelo kaka bayokanaka na tata na ye eza azte yango lelo ekomeli biso mokolo mwa esengo kozala mwana ya papa simoki mbangu ezali esengo nani ayebaka ete lelo tokoyebana na biso ya bato tokoyebana na mokili mobimba kasi mokolo mwa lelo biso bakibangiste biso loposo moinde oto na mpe toyebani na biso ya leta na ntina ete papa simoki mbangu andimaki mosi lelo kaina toyeba bana baye baza kosala biso tokanga makaka na biso ekosila kasi soki tozali kotambolaka na bunyamunyamu tokozwa kimia te mpe mpasi na biso ekosila te mokolo mwa lelo epesama bongo na fondation de l'église bapapa baoyo asili kobenga bongo association de papa kimbaliste abakian sikle te bango basili komanda ebele na ntina ya molulu yango pamba te ezali bongo milulu epesamela bango batata banso ya moikobona basili kososola likambo yango wana batata na biso basili komata na mboka ya bule kasi eloko tozali kosenga epai ya papa mokonzi wa bule akolela biso maladi kati na banzoto bana na ye baza na posa ya kosala kasi maladi kati na banzoto moyeba mata ezali te papa eza bana na nzoto kolongono eza bana na oma nzoto makasi
ete bakoma kosalela yo na solosolo kosalela yo lolenge kali ye tozali kosenga okoka kolobela biso likambo wana olongolela biso mpasi tozali awa liboso ya temple monene tozali komona bandeko na biso MSSK basili deja kobongama mpe faki bango wana basili kobongama na ntina ya lokumu na kopesa epai ya nzambe na biso mpe bandeko na biso ya friki biso nyonso tozali komple awa liboso ya temple mama te toyoki makambo kitoko te kitoko asili kopesa biso batendele yetu mama ete papa conseil solo bandeko balandi bisika nyonso bozali kolanda biso ndeko ya MSSK bangwana babelemi na bendele ya yawe mpona kozwa ya kopesa papa nsonga njila papa mfumamba ebongi na bango ndenge basalaki moto nzambe tata nkolo espeta basalaki biloko nyonso na liloba moto nde basimbaki na maboko na bango moko yango esengeli na biso bato topesaka yawe lokumu okomona te banyama ya zamba to bandeke kasi lokumu epesameli na ye moko oyo nzambe alobaki ete tika tosala moto na lolenge na biso soki balobaki bongo bayebiki ntina azala lokola biso elingi koloba ete nzambe azali moto nzambe azali ndenge te nzambe azali nyama te nzambe azali moto mpe nzambe azali bongo tata yango basalaki tata liboso na elingingi na bango yango bikelamu oyo tata nzambe akela apesi biso pema nzambe akoliaka esiko nde bayeba nasonola bokumba ya kopesaka nzambe lokumu ezali na rythme ya fanfare kimbanise tobatela linyenya ya libomba tolanda lokumu penke lukeba bimbuka benditusu lukoma kanama ge monto yelubakala baluka etala kona tilo tolo sungi kalonga vunda bana fulu kondo kanikuka mpongi a tata toingis kabu demnati babele bana fulukeno to bimbuka benditusu lubaluka kulumonso to mukulu andatulu anditusu papa bandeko balanzi
tomoni basekuriste nyonso wana mpona kopesa nzambe mpe kotosa mbela ya tata nzambe epui nzambe msanza ya me oyo ayaki kokata makambo na sembo papa janunga na kiangani nde sanza yango epesameli batata oyo abotamaki mpe na me azali bongo tata tata nzambe azali tata kolo yesu azali tata tata molimo santu so bapapa tozala na esengo nako ya sanza dame noele maatolo mingi mama marie ko malembe pamba te lokumu mpe nkembo euti kopesa melepa ya nkolo yesu papa yango benele esili bango komata mpe bandeko na biso
bolinga kofilme tikosala na mioni biso tokotaka telefone
nzambe landa kaka malaku mianga ngisa mwinga moyo yango mundu kinayo kwete bakangama na satana esika nyoso okokene panza sambura ngai maloyembo atanayo wete ofongola bato salwa na pesio okokende liboso kobikisayo mikitisa kotombwama salamu salwa na pesio okokende liboso esika Satana esika nyoso kokene panzasa morangai maloyembo salilata atanayo wete ofola bato oyo bakangama na Satana Merci, coupé.
botombe bekilendo kya vilei lendo kya nzamye to kya sini kikilu konzo fulu tu solo na
nalima kufandana bino ilimbu ya lana kakamala kumyanga ngengisa mwi mabondili yangu mundu kinayo teolonga nalima kufandana bino ilimbu ya unzame lana kakamala kumyanga ngengisa mwina moyo mabondili yangu mundu kinayo kwete olonga bakangama na satana esika nyoso kokene panzasa ngorangai maloyembo salila taratana yo wete ofomola bato oyo bakangama na satana soleko mikisayo mikitisa okotomwama salamu salwa na pesio okokende liboso soleko mikisayo mikitisa okotomwama salamu salwa na pesio okokende liboso esika nyoso kokene panzasa unangai maloyembo bakangama na satana esika nyoso kokende panzasa orangai maloyembo salila taratana yo wete ofomola bato oyo bakangama na satana Merci, coupé. foi
fulu tuzololwa na akumitungisaka mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate akumitungisaka mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba kumbanga kambanga yo moko tambwisanga kumbanga kambanga najala mwana na yo kumbanga kambanga yo moko tambwisanga kumbanga kambanga najala mwana na yo yebi utalibumu ya mama na ngai yomoko yebi kaikongoleka utanisanga na bato ya malamu na nzela na ngai
Ilford, $200. ISA, Champagne, $100. Hollande, Rotterdam, $50. ISA, Cincinnati, $15. Johannesburg, $155. Belgique Anvers, $260. Wana ezambongo ya paki et otira bamboka bapaya. Donc na Europe na ISA Peler paroisse yango ne totangi awa okombo tata mwatam santu amen. Amen. De esenga mande kwa biso Europe ya ISA ete bambongo na bino ese komi papa lakisa ba enveloppe power. Voilà. Mama camera woman. Tela ba enveloppe mwana. Lakisa kuna. Lenda kuna camera nayo. Voilà. Et félicitations. Bimisaka nyoso malamu totangi déjà et yokani. Apakoye. Ma, j'appelle liste na bino. Voilà. Maman, merci beaucoup, merci beaucoup. Toleka. Voilà. Ngonga ebandiko kende malembe. Allez, toya. Match moya. Kisayo nikitisa okotomwama salamu salva na pesio okokende liboso sokoeko nikisayo nikitisa okotomwama salamu salva na pesio okokende liboso. Merci, coupé. Mutima ku
Kianzambye to kiasidi kikilu konzo fulu tu solo lo na mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate komitungisaka mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda danelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda
celui qui m'envoie la t'as l'invitation
nalima kumikitisa nalima kufanana bino elingo ya munzambe lana kakamala kumyanga nigisa mwinga moyo mabandilia mundu kinayo kwente olonga Satana esiko nyoso kokene panza sangora ngai maloyembo salila tana yo wete ofongola bato moyo bakanga Satana Soleko bikisayo Nikitisa okutomwama Salamu salwa na pesio Oko kende liboso Soleko bikisayo Nikitisa okutomwama Salamu salwa na pesio Oko kende liboso Esika nyoso kokene Banza Ai malo embo Salila tana yo Wete ofongola bato Oyo bakangama na Satana Esika nyoso kokene Banza sangora ngai maloyembo Salila tana yo Wete ofongola bato Oyo bakangama na Satana Merci, coupé. Il est mon aïe, vous, et faut moi-même.
limwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate. Nakomitungisaka mabenini nasala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate.
wafana tu. Fue
bakangama na satana esika nyonso kokende panza sango na ngai na loyembo salelata wete ofongola bato bakangama na satana soleko bikisayo mikitisa okotomwama salamu salwa na pesio okokende liboso soleko bikisayo mikitisa okotomwama salamu salwa na pesio okokende liboso esika nyonso kokende panza sango na ngai maloyembo salelatalata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana esika nyonso kokende panza sango na ngai maloyembo salelatalata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana Merci, coupé. Il est mon aïe-vous et faut moi me foi fui dabine wete nandi melio natiki banzela nyonso mabe osananga ezali tena salela yo makasiko kumvutula mutima
kiasini kikilu konzo fulu tuzololwa na Akumitungisaka mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate Akumitungisaka mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba kumbanga Mugale Lusu Kanama Jiri Bundabana Pulu Bungi Tuwe Tuturuga Jiri Kanama Jiri Bunda Tulezin
tata mwanda velela. Tukutondele tata kisolokele lukelo. Tata dia lunga na kiang ye tata dia ngenda kuntima mfuma nlongo. Nzambi zitatu za nlongo za velela. Nzambi mosi tata simuli kimbango kiangani mpevya nlongo nsadisi. Kadi nlemva kusikilanga muntango yika imani. Yekinkweki zikia kumumbandu kambando. Tutambulingi longi dianthalu ditukilingi munkanda kuwa nlongo. Endinga ngetata nzambi mpetuka muzulu. Iwaka nenge. Tusadili masalo. Tangu ifweni pasi voto vambana. Beto yebeto tuvambana nge kuvambana nga yebetoko. Lumbuke mosivo biole bisidi yeto mu Yerusalemi. Lande lankinzi u. Ulombele wakala yeto kintwadi. Bana bakupe 3 secteurs. Yeseka. Babingi bakotele deja mumisengo bikondolo matu yemeso. Byavangwa kwa muntu yebitwado swanga kwa muntu. Mutombo kabena mu Yerusalemi. Itulombele wazibula zinzila. Wabakufikila miongo yeminzanza. Wakengisa bisumbule bivonza. Tsambu vasula ntsambu yelusaku muno. Tulombele besikila yeto wawe ya kwa yelemvu. Muzola kwa ngedi yeto se mwana yetata mwanda velela. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo. Yo zola kwa ngitata nzambi wase. Yo untwadi kwa ngitata mwanda wavelela. Bika kwa masikilanga mna yeto tukwa kwa yelemvu. Se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Mukunda Nukunatin. Lukulula Muk. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Reste ya programme ezali boye. Lobby denge to landela kiango. 7 heures juste. Mise en place terminée na bisika. Oyo batindi biso pona carnaval. De soki to silisi carnaval. Tokote nanda kwa nzambi. Tango tokobima. De to silisi. Nyonso oyo totikale na yango lokola mbongo. Donc lobi makambo nyonso etali mbongo. Esengeli esila. Remise de coupe. Yango nde ekozala samedi na tongo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Twende nukiambote. Kabura bineti bene bana fulukeno. Dol. Voilà. Ndengo baki. Merci bien. Fini.
Rendez-vous à 6h.